oyo nzambe azali mokonzi na bango ndakisa libota oyo biso tokotondisa mane esengo tango nyonso yenga elamu pe tongo elamu na bino banso bokolandaka biso en direct ya presque nkamba officiel wapi epai tokoya kopanja sango ya sikisiki ya tata molimo mosantu uta nkamba eluselemi ya sika lelo ezali bongo mokolo mwa yenga toyebi ete nzambe tata asila bongo kosala misala na ye na mikolo motoba nde mokolo sambo apemaki yango wana abulisaki mokolo yango abenisaki yango akomisaki yango mokolo ya kopema pe mokolo ya sante nde biso bikelamu na ye na se ya tango tokozongisa yango mobimba epa na ye mpona kokumisa pe kosanzola ye nde lelo mokolo mwa dimanche 26 avril pardon na loba 26 avril 2026 wapi epai biso banso tozali komilengele na mokolo moko kaka etikali mpona milulu ya mama mwilu yango wana biso banso totondisama na esengo pamba te mama mwilu alongaki mpona ngai na yo tokoka bongo kozwa lobiko amikabaki mbeka asimbaki mosala ya tata molimo mosantu ya pasi oyo epesamelaki na ye po ete lingomba ya tata molimo mosantu ekoka bongo kozwa esika na yango pamba te oyo ezali lingomba oyo utalola ekitala na se nde na mokolo mwa lelo biso banso toyebi ete masoma kobandaka na nzembo ya bato banso nsilo ya nzambi lolenge epesamela na biso pe tokolandaka libondeli ya bofongoli ya maso pe tokolandaka mateya nde biso bonso lelo tokoteyama na mama révérende Kisita Bwensa ye azali secrétaire kuna na école de formation ya ba pasteur yende akoliesa biso bilei ya bomo ya mokolo mwa lelo et surtout botuna te pamba te toyebi ete na mokolo mwa lobi tozali na milulu ya mama mwilu yango wana bozali komona ba mama ya mokili mobima ba matinka mayeluselemi ya sika pe ba activité nyonso ya lingomba ya mokolo mwa lelo epesami na ba mama tika lokumu pe nkembo ezonga omboka na ye nde akotangela biso na mikanda miye akobanda na mokanda ya banzembo lolenge momesana na biso ekozalaka akotangela biso na nzembo to pe Psaume 122 et en F akokende na Deutéronome pe to pe kozongela mibeko Deutéronome 5 1 à 21 akokende na mokanda ya Juge 4 verset moko kaka kotanga ya 9 pe akosukisa mate na ye na mokanda ya ba ebele to pe Hébreu chapitre 13 kaka verset moko ya 7 kuna wapi epai mama Kisita Bwensa yebisi biso ete temi ya mokolo mwa lelo ekozala ete elonga ya mama mwilu nde epesi lokumu na papa Simo Kimbangu toyebi ete tango papa Simo Kimbangu bazopesa ye mosala epa nkolo Yesu na 1921 mama mwilu sima koyoka conversation na bango ayebisaki na papa Simo ete Simoni ndima nga na kopesa o maboko yango wana mama mwilu asimbaki mosala ya tata molimo mosantu na sikisiki pendant 38 ans kino na mokolo mwa le 12 avril aya kosala remise et reprise na papa Diangenda Kuntima pe apesaki mvola lolendo na papa Diangenda Kuntima pe na mokolo wana mama mwilu alakisaki elonga na ye ya kokabola bakarti ya yambo na balongi oyo babimaki ya liboso na lingoma na biso nde presque kamba officiel emilengeli mpona kolakisa bino manso makoleka na mokolo mwa lelo utankamba Yeluselemi ya sika tolanda
Mukeleka, mukeleka, tusadila salu kya Nzambi mukeleka. Enzambi mbangi twafuluka, tusadila salu kya Nzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusadila salu kya Nzambi mukeleka. Enzambi mbangi twafuluka. Tuombe Mungu. Tunaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba kisolo kelelo kelo. Papa adyalunga na kiangani Salomo. Papa adangenda kunti mafumalongo. Nyinyi watakatifu wa mfalme watatu ndani ya nafsi moja ya ushindi ya uwezo. Baba Simo Kimbangu Kiangani, Mungu wa bababu zetu, Mungu wa watoto yetu, Mungu wetu sisi tulio hai. Papa tunasema aksanti. Mama Mwilu, Mama Mwilu, Mama Mwilu mtetezi wetu mbele ya Papa. Merci, merci mama. Tulilela kama vile wafa tukujitambua, lakini kwa mapenzi yako makubwa Kimbangu Kiangani unatuamsha. Tunakuyambio, tunaomba usame, jua tustahili kutaya jina lako mtakatifu. Atustahili kutaya jina lako Mama Mwilu. Kwa mateso makubwa ulipata, kanisa inaonekana katika ulimwengu mzima. Tunaomba usame. Ukishakuturumia usikie maombi yetu. Kwa kuwa unasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele ya macho yako Papa. Maombi usifanya mwenye dhambi, uitie pamoja na watakatifu wako. Mama Mwilu, Mama Mwilu, sae senka yako kugabula makarte kuba Kristo. Sae senka yako Mama Mwilu kupiga kengele. Baba Simo Kimbangu Kiangani, sae senka ya ministere yako Papa. Papa, Papa, Papa Simo Kimbangu Kiangani, tunasema aksanti. Tukupe nini Papa kwa mapenzi makubwa enye munatupenda
kutufikisha katika kipindi cha leo tariki 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Papa, tunasema merci. Mama Mwilu, upewe sifa. Angalia kazi kabambi unafanya. Bamama banatoka musen kontina pembe ine ya dunia, wamoja walishafika, tunasema asante. Wengine wangali njiani. Papa, ubafikishe Mama Mwilu na kimya kwa fete kabambi ya ushindi yako ya kesho. Papa, leo tunapatikana bamama ministre, bamama ba docteur, bamama ba professeur. Mama Mwilu, kupitia we mama yetu, upewe sifa, utukuziwe. Leo iko dimanche, mtumishi wako anapanda Sayuni. Papa, iko katika mlima mtakatifu. Ni Mama Mwilu vala mjakazi wako, iko na kabambi ya shamba inaitwa Biblia, atasoma na kuifasiria omuvale. Na sisi tunapo kuyasikia, tuyasikie kama vile kondoo ya malisho yako Papa, tupate kugeuka na kukutumikia, kwa kuwa siku za mwisho tupate kupata mwisho mzuri. Acha basi ubariki programu ya mchana ya leo, kwanza kunyimbo ya kwanza mpaka gisi tutamaliza programu yako, mpaka zile tuko na kazi kabambi ya sinsani ya afeki na apaki. Bariki batoto yako katika maprovince kwenye badibakia, bariki batoto yako katika mapei kwenye bako Papa, juu kazi hii ipate kuonekana, kwa kuwa iko amri yako. Ulisema kila mwisho wa mwezi sinsani ya afeki na apaki Papa, juu ya kujenga Yerusalemu. Wende kutufungulia baraka Baba Simoki Bankiangani, tujenge mji mtakatifu, tupate kupata neema. Angalia zazalonga ile Papa, bariki mikono ya watoto yako. Angalia mpioka Papa, unasema dele les 5 tuko tushamaliza kuverse franc za Papa. Fungula watoto yako baraka, tupate tunatengeneza, tupate kuwa watu kama vile Mama Mwilu. Angalia izini ya dirigeant Papa, fungula tu mikono ya watoto yako Papa, leboria mbele ya macho yako, tufungulie baraka Papa, tupate kukujengea. Utoshe magonjwa katikati yetu, utoshe vifo vya ghafla katikati yetu. Tunaomba tunjo baraka Mungu itumwagike kama vile matone ya mvula. Tunasema asante Papa Simoki Bankiangani, tunasema asante Mama Mwilu kwa kutushakaza kipindi cha leo. Baraka yako, neema yako idumu ndani mwetu. Mapenzi yako njoo ifanyike Papa, kwa saa isenga yako kila mtoto kapate kufurahi na kusema kweli, watakapotuona dunia bajui kama tuko na Mungu. Papa, utuvale tu, utupatie mayele ya kutembeza kanisa hii kama gisi we Mungu unataka. Tukufate kama vile bipofu Papa. Basi ingia ndani la likoya ya kimbangiste katika dunia nzima Papa. Tunaomba kimya na mwili wako mtakatifu, kimya na Papa konseye, kimya na batoto, kimya na wakoya kimbangiste katika pembe ine za dunia Papa, ndani ya 5 kontina. Tunaomba tu kimya na utupatie maisha marefu yako, ndio ionekane ya shetani ipate kuanguka. Kwa jina la Baba, Mwana Mtakatifu tunasema amen. Na komba tata mape Molimo Santo na bandeko oto ye na Biblia tokofongola na mokanda ya banzembo nzembo kama tukumbe na mibale, nzela ya yambo kino nzela ya libwa. Psaume 122 1 à 9. Mkunga nkama makumole yezole tinika ntete na teve na tinika voix voto beki tutanga mkumbwa seye mwane mwanda velela losambo pana ko kumisa Yerusalemu nazali na esengo mingi tango balobaki na ngai ete tokende na ndako ya Yawe. O Jerusalem, siko tosi tokomi totelemi na baporte ya lopango na yo.
Jerusaleme yali ville ya kitoko penza. Bandako na yango etongama esika moko. Ezali awa nde epai bikolo ya Yawe, bikolo ya Israel eyaka. Bikolo ya Yawe esanganaka mpona kokumisa ye. Yango ezali mobeko na kati ya Israel. Mokonzi ya libota David avandaka pe awa. Oyo akataka makambo ya bato na bosembo. Tosengela Jerusalem boboto. Jerusalem bato balingaka yo bazala malamu. Boboto ezala na lopango na yo mobimba. Pe kimia etonda na bandako na yo. Jerusalem boboto ezala na yo. Po bandeko na baninga na ngai bazala malamu. Nazali kosenga ete bolamu ezala na yo. Po ndako ya Yawe nzambe na biso ezali awa. Na koma tata na pe molimo santu. Amen. Tokoti na banzembo na premier tour. Nakisa na yo
soki yo te mama totondi yo botondi kwete soki yo te beleli te lingomba emonela pasi sikoyo lesili koza bosomi mama totondi yo botondi kwete soki yo te beleli te lingomba emonela pasi sikoyo lesili koza bosomi kuna nakamba yonyoka maka bamindele kosana bango mosalama mokufa kasi bamosalaka ete molimo mosantu akoki kokufa te polelo mokili mobimba osili koyeba kombo ya kibango molongi polelo mokili mobimba mosili koyeba kombo ya kibango kuna nakamba yonyokwamaka bamindele kosana bango mosalama yo mokufa kasi bakosalaka ete molimo mosantu akoki kokufa te polelo mokili mobimba mosili koyeba kombo ya kibango mamolongi polelo mokili mobimba mosili koyeba kombo ya kibango Mama mwilu, mama mwilu, mama mwilu, mama mwilu, mama mwilu,
nyonso na mokili ondimaki kopesa maboko atatasi mokimba mumama ondimaki kosi na mokili ondimaki nyonso na mokili ondimaki kopesa maboko atatasi mokimba mama mwilu mama mwilu mama mwilu mama Akati si makamba mazangiti
lingomba kinoliwa nayo lelo lingombe tamboli omokili mama mwilu swalo okumu mama mwilu mama wa mabota osimaki lingomba kinoliwa nayo lelo lingombe tamboli omokili mama mwilu swalo okumu mama mwilu mama mwilu mama mama wa mabota ondimaki basi nyonso koete lingomba ya tomaki mbangu esakolama mama mwilu mama mwilu mama mama wa mabota manso ondimaki basi nyonso koete lingomba ya tomaki mbangu esakolama mama mwilu mama swalo kumu kombo nayo kino lelo esanjolama omokili mama mwilu mama swalo kumu kombo nayo kino lelo esanjolama omokili mama kombo nayo ekumbisama mama kombo nayo ekumbisama mama kombo nayo ekumbisama mama mwilu mama swalo kumu kombo nayo kino lelo esanjolama omokili mama mwilu mama swalo kumu kombo nayo kino lelo omokili mama kombo nayo ekumbisama mama kombo nayo ekumbisama c'est notre vie, la vie est sainte du monde entier. C'est notre vie, la vie est sainte du monde entier. C'est notre vie, la vie est sainte du monde entier. Le monde entier se retrouvera en Kamba. Vouloir ou pas, c'est Kamba la nouvelle Jérusalem. Le monde entier se retrouvera en Kamba. Vouloir ou pas, c'est Kamba la nouvelle Jérusalem. C'est notre vie, la vie est sainte du monde entier. C'est notre vie, la vie est sainte du monde entier. Le monde entier se retrouvera en Kamba. Vouloir ou pas, c'est Kamba la nouvelle Jérusalem.
ville sainte du monde entier. Papa Simo Kimbangu Kiangani le Saint-Esprit, vouloir ou pas, c'est lui qui sauvera le monde entier. Papa Simo Kimbangu Kiangani le Saint-Esprit, vouloir ou pas, c'est lui qui sauvera le monde entier. C'est notre vie. Papa Simo Kimbangu Kiangani le Saint-Esprit, vouloir ou pas, c'est lui qui sauvera le monde entier. Papa Simo Kimbangu Kiangani le Saint-Esprit, vouloir ou pas, c'est lui qui sauvera le monde entier. C'est notre vie, la vie est sainte du monde entier. C'est notre vie,
Na kombo atatama pe Molimo Santo tozongi na kotanga mokanda ta Nzambe. Tokotanga na mokanda ya mitano ya Moïse. Na mokapa nango mitano nzela liboso kina nzela ya tumbe na moko. Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Mkanda wa ntano wa Mose. Kapuki ya tano nzela alternative na nzela makumole ya Mose. Votubeki swatanga mkumba seye mwane tata mwanda velela. Mibeko zomi. Mose abengisaki bato nyonso ya Israeli pe alobaki na bango boye. Bato ya Israel mibeko nyonso oyo nazali kopesa bino le boye kola yango pe bosalela yango. Yawe Nzambe na biso asalaki boyoka na biso na ngomba ya Horeb. Kasi asalaki yango na biso banso oyo tozali na bomoi nano awa lelo. Na ngomba Yawe alobaki na bino na kati na moto bozalaki kotalana na ye na tango wana nga nazalaki na kati. Yawe epai bino epai nazalaki koyebisa bino makambo ye azalaki koloba pamba te bozalaki kobanga moto pe bokokaki komata na ngomba te. Yawe alobaki boye, ngai najali Yawe Nzambe na yo. Ejali ngai ne moto na bimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te pona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamo oyo ezali kuna na likolo, awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te pamba te ngai Yawe Nzambe nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bakoko na bango, pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka nga pe batosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu, na bana na bango nyonso oyo bayaka sima. Kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Tosa mokolo ya kopema. Komisa yango mokolo ya bosantu ndenge ngai Yawe na yo Nzambe na yo natindi yo. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana ya mibali to ya basi, ezala bawumbo na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te bato na yo ya mosala pe basengeli kopema lokola yo. Kobosana te ete ozalaki na bowumbo na Egypte, pe ngai Yawe Nzambe na yo nabimisaki yo kuna na nguya na ngai. Yango wana tindi yo otosa mokolo ya kopema. Tosa tata na mama na yo ndenge ngai Yawe Nzambe na yo natindi yo po ozala na bomoi molai pe bomengo na mboka oyo napesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga na yo makambo te, kolula eloko ya moninga na yo te, ezala mwasi na ye, ezala ndako to elanga na ye, ezala mosali na ye mbali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini na kombo tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Tozongi na turu ya bayembi na mbala mibale. Merci. Pardon. Tokotanga mibeko zomi na mibale ya lingomba. Tosaleta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo. Esengeli kaka olinga bango. Komela likaya te, komela bangi to diamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te pe kobunda te, kosala kisi te pe kokende pa inanganga kisi te, futaka mpaku ya leta,
kokanga kanda te, pe kobombela moninga na yo kanda te. Ndima mabe na yo liboso ya baninga. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai kolia yango te. Bamakako nyonso kolia te, kolia nyoka te, na koma tatama na Molimo Santu. Amen. Toleki na bayembi na deuxième tour. Tozali na communiqué ya lombangu esengami na mama Kulunga Ukununga abima libanda na veranda ya temple en face ya tribune ya presse. Pambate mwana na yo asali fièvre makasi. Mama Kulunga ou mama Kununga kende na veranda ya temple en face ya tribune ya presse. Kuna kukuta muto Mundu fala mebana bane kanukenda lako mono gele kuna kwase yakala kipondelo gele fina mena segeno pasi zengo wazengoka saluke nene ilusisili bana bambelu solana mundu fala mebana bane kanukenda lako Monongele kuna kwase yakala kipopelo ngele fina mena sedeno pasi zengo wazengoka saluke nene ilusisili bana bambelu solana mundu fala mebana bambe kanukenda lalako monongele kuna kwase yakala kipopelo ngele fina mena segeno pasi zengo wazengoka saluke nene ilusisili bana bamelu zolana mundu fala mebana bame kanukenda lalako monongele kuna kwase yakala kipopelo ngele fina mena segeno pasi zengo wazengoka saluke nene ilusisili bana bamelu zolana Zengo wazengoka kadudidi kobana bame kanukenda lalako nyele fina mena segeno basi zengo wazengoka ibana bame kanukenda lalako mondokili kuna kwase yakala kipopela kutoma sulana bana bame Zengo wazengoka kanukidi kobana bame kanukenda lalako nyele fina mena segeno pasi zengo wazengoka ibana bame kanukenda lalako monongili kuna kwase yakala kipopela utoma solana bana bame Lutuma sipa salukese Bana bame balungo Kadukidi ko bana bame Kadukenda lalako Nyele
finamena senyeno asinzengo wazengoka kalukidiko bana bane balukengalalako nyere finamena senyeno asinzengo wazengoka. Ikambolikatani kaimwinu na koni na esengo akokona bino batakana bino bazela kalika moyo lelo natango na bino tata asili kokokisa yango nigomba lelo nikokisimiku kama ase lelo natango na bino tata asili kokokisa yango Igomba lelo liko kisimibu kama Ikambolikatani Ngaimwilu na kondi na esengo Akoko na bino, batata na bino Bazela kalika moyo Lelo matango na bino tata Asili kokokisa yango Igomba lelo liko kisimibu kama Lelo matango na bino tata asili kokokisa yango Igomba lelo liko kisimibu kama Ikambolikatani Ngaimwilu na kondi na esengo Akoko na bino, batata na bino Bazela kalika moyo Lelo matango na bino tata asili kokokisa yango Igomba lelo liko kisimibu kama Lelo matango na bino tata asili kokokisa yango Igomba lelo liko kisimibu kama Ikambolikatani
Kimba
Wamatela maonzo masavo masaka simoki bangu gele kaludiniko Kini
Mama Mwimu, azali mama ya lokumu. Mama Mwimu, azali mama ya lokumu. Mama Mwimu, azali mama ya lokumu. Osala ya mama
natelemisa bokonzi bwanga, nabeleli bana banga, bino na bino kolingana. Osiomi batata na simbi sata na mokili na lingi na kamata na pesa na oyo ebima atosaka peni pekomya yawe tango oyo toyokanaka na tata ekokie. Nabeleli bana banga, nalingi natelemisa bokonzi bwanga, nabeleli bana banga, kosimba mibeko byanga. Nabeleli bana banga, nalingi natelemisa bokonzi bwanga, nabeleli bana banga, bino na bino kolingana.
na kombo tata mwe Mlimo Santo tokomi na eleko tokobonela kana ntina ya pasi na mabota, pasi na mokili, pasi na kati na ambassadeur misato bapanami mama reverende Mapwanga Enyeri, mama reverende Ngombi Luyangu, pe papa reverend Badila Daniel, chef du département archives et documentation na Brazzaville, bakoleka pona tina wana. Nde esengene mama reverende Luindula Hélène, ako komi bongisa pona musala ya kopambola bana pe bozwi makabo. Nzambi akenda kungwa Mungu kangena kwange kungwini kina esangu tusamba munakumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tata Nzambi fumu Yesu tata mwanda velela papa Simoki Mbangu Kiangani mama Mwilo Kiawanga ngudi amba. Merci, merci, merci matondo anene papa beti me voto lange Nzambi ya moyo. Nemeke babeto mvula ya mubimba banda le 26 avril 2025. Ngeme kumisa beto na kilumbu abu ya le 26 avril 2026. Ya keleka papa mingi abeti me sadila yambi na ntwala nange ya mesepelisa kimfomu nange ve. Na kutuba na beto, na kumona, na kuwa, na kuyindula, na kuniata, na kusimba. Betu me bebaka. Yoyi na papa betu me lomba ndolula. Lolula betu mbalankama na nkama papa. Sukula betu ke kabana. Tula betu bilembo mpa. Ina beta sadila nge diaka mfula mubimba yae. Kana betu me kumadiana le 6 avril 2027, le 26. Beta zangu vena kuvotola nge merci. Papa nchi abeta lomba nange Nzambi na betu ina nge mezanga kuzaba mukiri mubimba ya disu nangeke yanda ngeke na kumona na bisika nyoso makambu nyoso mpiloke lute na mpimpa na mweni na suka na nkokil nge Nzambi ke mona papa betime kusotelema wana kudila surtout betike tula ba mama yake na mikumba na maboko nange sanduki na fungula ke vana maboko nange papa nge ake kangaka nge mpi ake kangula kana ntangu mefuana bika Nzambi na betu ko bika bona maboka bambeni ve sadis kadi bantu na tabima kuna kati bota vana basadi nelanga nange na bilumbu ke kuisi Nzambi ya mawa mukiri mubimba niku lufa nzala maladi bitumba me yala nsi meso na beto makutu na betu ntima na betu ke kaka nange papa betu bana bantu kena kuyanga lala bilumbu ya papa tala lukumu nange mutinda yome ningisa mukiri tala lukumu ya Yerusalemu mutinda yome ningisa mukiri betu bana nange melata lulendo fier na kuwa na kumona makambo ya mpila yoke na kuluta papa pesa betu lushingwa nda kumisa betu na kisika ngo betu kwa kusepela inki ya beta lomba yina nge mezanga kuzaba papa mukiri mubimba disu nangeke yanda kena kumona yosa ke salamu yambi ya mbote ya mpasha ya kiesi ya luvunu ya keleka na nkuku mpena polele nge Nzambi temwe yoye na papa betike lomba zenga dikambu nange na mutina be wakana batano kati na mosi betu bana bantu betu sepela kumuna
nzambe na beto lukumu nange nzambe na beto yokuka ukwena ntwala tina nsuka mulongo munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Yesu mwana Davidi ufwekenda mwana Ye mwana ye tata mwanda velela nzambi eto papa kisoloke lukelo nzambi eto papa dialunga na kiangani nzambi eto papa diangenda kuntima benu batatu luna muna mosi papa simoki kiangani mwanda velela mama mwilu kiawanga ntitani mama nge kimpovila keto papa simoki mbangu kiangani tukutombele gangu suluye ntoto nge uganga byabyo bibimonikanga bikabimonikanga ko uno kilumingu lumbukineni kinye tata nzambi matempelo manzamvimba mazibu kidi mukusanisi na nzambi beto tuisiri papa tufukamene mukilongo kya kukineni kikigananga luvuluzu munzamvimba tata simukimbangu kyangani mwanda velela ye masezi ngudi tutudiri ntumutsika tunabafana kunge utufuanisa nge nzambi vwili byabyo bibimonikanga bikabimonikanga ko nge utuwanga muna kifanifani kya kupapa idia upapa simukimbangu kyangani utusali sabe tubana baku muna ndombolo zetu utuwana mpevi nge itutuadisa masifututina masumu kadiro tutaridi Afrika, Europa, Amerika, zi Oceani nge kafwe tigana lufufa munza nge kafwe tigirika byabyo papa simukimbangu kyangani nanga vo satana katela manga takusaku mkunuani sa papa satana antu papa nge ivuidi byo nge utuvuidi idina tata mwanda velela lunsansirusa ku programi kubikiri nge mudamulinza papa kalili bundu lya kulinlongo idiali na vuvu kinzamvimba tata simu idia ubisalu bizibwe linge muri bundu lya ku papa tata zibula bifulu byako bifidikala ntinsani mulumbukiki uno mpasivo bana baku papa batukisa mbongo za kuzivuidi nge utunge mutulombe mwenye tata nsambo lufuva mutulombe mwenye papa conseiller ba mama conseillere ba mama mwenye nzozene bampangize kubana lumbukiki tata ni tusakumana munkumbwa se mwana ye tata mwanda velela dokwisa watuvuluza evuluzi wange twisi dokwisa watuvuluza
mengi matuzungidi maosonge uzemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiku enzampanga kwanayena mangu mengi matuzungidi maosonge uzemo nguvu yo kufungilayo makasiku enza kwanayena mwana petata mulimo santo papa simoki mbankianga ni nzambe mulimo musanto yali boso tosengaka bolimbisi ya batamba tumude biso batata na biso na bamama bazwilaki biso na kati ya masumu yango wana mabele oyo tonyataka eza mabele ya masumu papa limbisa biso po ete oyoka libondeli na biso banzembo eleki awa na ndako ya nzambe erapele biso mokolo wana ya le 27 avril na midi mama alingi akende mabondeli mama azongi botika kolela botika kokundela botika nga nakende na po ete kokana mokatama po ete amonaki pasi oyo tozalaki komona surtout biso bato moyindo ye mpe bamonisaki ye pasi wana alakisi biso batata na biso makambo oyo bokozala nango kosa bosongi epai na bango totikali na papa Diangenda na 1986 toza kokende na Kunzulu na mutuka yo olobaki boye tango tata koya akoya kolongola bino pasi nyonso eza na bino akolongola bino miso na bino yende kosepelisa bino totikali na papa Dialungana papa Dialungana alobi iyo nde tata makulu mawonso batu nyonso papa Simoki Mbankiangani toke na Pointe Noire obandi komibimisa moke tata Molimo Musanto azali kotambola ezangi mutu ifo tokende na Angola poto tya mutu papa Simoki Mbankiangani toke na Mbanza Nsanga olobi banzembo ya mawa ekozala lisusu te ngai Simoki Mbankiangani Molimo Musanto kala mingi te mardi kako eleki olobi na biso ezali ya kotefa te ozali yango wana papa Simoki Mbankiangani bapasi na biso eza lisusu ya koloba te yo moko oza komona preuve omoni yango ke komunike eza koleka na kati ya ndako ya nzambe mama ye po akumisa yo abima na libanda mwana maladi eza makasi papa Simoki Mbankiangani salisa biso ata na wana papa ata na bapasi oyo batata na biso bamonaki bakoko na biso bamonaki papa akoki kodiminue biso bapasi oyo te papa Simoki Mbankiangani oza komilakisa ke nzambe na Yerusalemi ya sika tozali susu epai mosusu akokenda te biso tozali kaka nsima na yo biso tozali kaka kolanda oyo yo oza koloba biso toza kozela kaka oyo liloba ya suka yo koloba
pour ete biso tosepela kanisela baza na bazopito balopitali ezalaki oke osombi obiki mais sika sikoyo okuchange ke kaka bakisi ochange malade eza kosila te bibembe mpe komi mpe ebele Papa Simon na kombo azambe tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na tango ya bopamboli ya bana tosengi batata na bamama ya bana na bango elongo baya liboso tosala mosala courage dirigeant akotambisa biso Yeah.
Tobondela. Na kombo misato ya bule Nzambe tata mwana pe tata molimo mosantu. Papa totonzi yo. Lelo mukolo munene. Oyo tokotika ka misala nyonso. Mukolo ya Domingo. Tokoya kosala ka rencontre na yo Nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tokomi na ngala ya bopamboli bwa bana. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Ngai moto na kotanga fuka. Nazali mama ya mabe. Oya kobebisaka mikolo na mikolo. Nzambe na ngai nkolo Yesu. Kuna na bayuda. Seremoni yo bino boto kosalaka yango liboso. Awa pe na beleli yo papa kita. To sala na elongo ebandeli pe suka na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Tika toyoka liloba ya tata Nzambe Israel. Yawe Nzambe na biso azali mokonzi moko. Okolinga yawe Nzambe na yo na motema moko. Molimo na yo mobimba pe na makanisi. Tika ete malako maye ngai na kolaka yo mazala na yo na motema na yo. Na tina ete oyebisa bango na bana ba yo. Pe osolola mango na tango bufandi na kati na ndako. Na tango bozali na mobembo. To na tango bozali kolala. To na tango bozali kolamuka. Koyo na biso Yesu Kristo aloba ete. Bokeba ete botiola moko kasi na bana mikete. Pamba te nazali koloba na bino ete. Ange kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai tango nyonso. Tata na bino kuna na likolo alingi ete moko kati na bana mike babonga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana moke na nkembo na ngai akoyangela ngai. Bamelelaki ye bana mike ete apambola bango. Bayekoli bapambolaka bango. Yesu amonaka bongo asilikaka. Alobaka na bango ete botika bana mike bayamboka na ngai. Bopekisa bango te. Pamba te bokonzi na likolo ezali pona bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te. Azingaka bango maboko. Apambolaka bango. Atiaka maboko likolo la bango. Toyangani awa biso bonso liboso ya tata Nzambe pe liboso ya bato bonso. Pona kopesa bana oyo na tata Nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata pe ba mama pona likaboli uti na tata Nzambe. Tika baboko la malamu bana oyo. Balakisa bango makambo ya kobikisa bango. Pe batinda bango tango Yesu. Epai ya nkolo na biso Yesu Kristo. Yesu Kristo. Nazali kotuna bino mibale liboso ya tata Nzambe. Bonjimi ete bana na bino nzela ya nkolo bokobongisa bizaleli na bino nyonso na ndako na bino na makambo na bino monso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na nkolo na biso Yesu Kristo bondimi bongo. Batata, toyambi bino na lingomba lya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko malamu na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Sika yawe apambola bino abatela bino. Sika yawe amonisa bino elengu na ye pe apesa bino ngulu na ye.
tika yao abongo ya elongi na ye epa na bino apesa bino kimia. Tobondela tata nzambe na likolo tata na biso bonso totondi yo mpo na likabo opesi na bana bayo oyo sunga bango babokola bana oyo na botosi mpe bolingo na yo pambola bango na bandako na bango mpe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango mpe bayebisa ezaleli elamu ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata nzambe yokela biso na tina ya bana oyo sunga bango na mabe nyonso ya mokili batela bango pe yo moko penza yebisa bango na bolingo wa yo pe kobikisa na bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana na yo ya bolingo bongisela bango esika awa na se pela moko likolo mboka na yo tosengi nyonso na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tika lipamboli na nkolo na biso Yesu Kristo pe bolingo wa tata nzambe pe bosungi bwa molimo mosantu ezala na biso uta lelo kino lobiko na lobiko amen. Na komo tata pe mwana pe tata molimo mosantu tokomi na tango ya makabo o to bengi na Swahili zawadi na français offrande na yango to bengi ba papa diacre na ba mama diaconesse baleka oliboso to sala musala ya tata nzambe.
kobondela na kombo Nzambe tata mwana pe tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani na 1921 batunaki yo Simon Kimbangu olingo tonga lingomba eske oza na mbongo bamonaki yo moto pamba batiaki ye na bonzambe na yo te papa ozongiselaki bango liloba moko tiens ya solo na kotonga lingomba mbongo na ngai ezali bato na ngai papa na tango wana soko tikelaka biso mbongo ata 5 fois ilinga komona te mokolo ya lelo me lokolo tikaki bato bazobakisa makaka papa soko ozwa lokumu bapapa diak na bamama diakonesi batamboli na bato oyo tutolaki tolo papa basane ekendaki ya pamba na bozongi na bango papa tomoni bamwa biloko tiami na basani wana oyo ebengami mbongo oyo esalaka mosala na lingomba Nzambe na biso soko otali mingi batie mingi pe batie te tala motu oyo tozali papa na yango tozolelepa na yo papa peso biso bozwi ya molimo ya kisi te ya koloka na te kasi ya molimo papa na motu oyo tozali papa nde basani nyonso ezongi na mbongo etonda papa tozali na mokumba monene ya kotonga Yerusalemi misala mezali mingi mizozela biso papa mokolo nini tokosilisa yango papa apesa biso bozwi tozwa biso nyonso totia esika moko tosala mosala ekende liboso tozwa mapamboli na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu likosengelaka monso amen.
tozali na communiqué ya lombango esengami na volontaire basi pe mibali bakita na mémorial mpona mosala ya béton. Volontaire bakita na lombango mpenza na mémorial mpona mosala ya béton. Merci. Na komba tata mape molimo centre eleko ekoki po tokoka koba na programme na biso na baninga bayaki reta totangaki mikanda miye Somme 122 1 à 9 Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 na 12 préceptes. Sika tokotanga mokanda moko ezali référence. Tokotanga na mokanda ya bilombe na mokapa nango ya mine nzela moko kaka ya 9. Na français balobi juge na lingala mosusu balobi basambisi na kikongo babengi minkongu. Chapitre 4 verset 9 tolobi référence na mokanda ya Hébreu chapitre 13 verset 7. Soki tomoni tokotaka na koma tata na molimo centre mutu makomi elobi Debora na Barak. Debora alobi nakokende na yo kasi yo te moto okozwa lokumu na bitumba yango pamba te Yawe akopesa Sisera na maboko ya mwasi. Bongo Debora akei na Kadesh nzela moko na Barak. Na koma tata na molimo santo. Amen. Tusama muzola kwa seye mwane tata mwanda velela nzambi ya ndongo tata silinike mbango kiangani mama mulika wanga nitani kempovela nkuta kanya lumbuka lumingu ngewa kutovana yo tata mukanga mbongo wa ndongo pasi botabaka ngamadia makimpema tusiamu saliko itweto kali kuntu atabaka jambu jakedika tata tuwidi minkunga bisambu yemampila mompila nkanda nzambi ubengolo utengo kanti nsasule na kindendikisa yikubokele mulokula eke wafinama mpasivo wantu wadesa kuti kankangu kamuntu kansinge kutukutikisanga pasita wadangudi tata nonovu banga umwanga sanga bana babantu muno dimilwandi bulana lambi papa simoke mbangu kyangani wiza untu wadesa nkandukulu ensuka munankumbwa seye mwane mwandavelela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo totangi mikanda miike na mokanda ya Psaume 122 to loyembo wana David mutayembaki yango isora banza ibeta maka mingi na batei tolekaka awa nombre ya nzembo yebani 150 bayembi na yango pe bazalaki David ayembaki bana Kore bayembaki bamama pe bayembaki neti Debora pe ayembaka nzembo na sima ya kumisa nzambe tango balongaka na etumba. Mama Marie pe ayembaka mama nkolo Yesu tango kene kotala ndeko na Elizabeth kokutana na bango mama Marie pe ayembaka nzembo pe bamosusu kasi lokola toyebi ete na tango wana mwasi azalaki na lokumu te banzembo yango nyonso basalaki na motu ya David po ye moto ayembaki banzembo mingi pe azalaki mokonzi ya banzembo. Nzembo oyo toyembi David moto ayembaka yango. David asepelaka alobi nasepelaka nazalaki na esengo makasi ntango balobaki na ngai ete namata na Yerusalemu.
invitation ya Nzambe. Nzambe a invita ki azale ko invite bana Israel ba makana Yerusalemi mbala misatu na mvula. Etango ngonge kokaki bazale ko sepela. Pona wakena kumisa Nzambe na Yerusalemi. Ko bonzele mabonza. Na bango zaki no kesenga pe bolimbisi. Tango meme masumu ke yikuna ça dépend ya tenera le sumu na yo okomema ebwele. Eza ko sala na Yerusalemi. Le David asepelaka posoki okei na Yerusalemi okosenga kimia okozwa yango nyonso okosenga okozosoko osengi na kati na etingia na molende pe na lememia koyebaki valeur mboka wana lelo eye epai na ngai na yo nkamba Nouvelle Jérusalem ezali mboka oyo ba explorateur balukaka yango à partir de la constellation oyo emonanaka awa 5 têtes de la paix na étoile oyo tomonaka basurveillant balataka eza na 5 songe constellation emonanaka awa na nkamba Jérusalem balandaki yango baye mai ti baye okoma baye komona papa Simon Kimbangu azali mwana moke toyebi lesolo na ndenge badandaka ye na mpunda bandaka mundela na mpunda kokima ne kozonga me batikaka bilembo balandaki likambo ya motuya likambo ezali awa na Congo na kati na mokili ya Afrique na Ntimansi cœur de l'Afrique tokende biso molai mingi te na likambo na nzembo kasi po toyeba ete na tango ya bana Israel Jérusalem ezalaki considéré lelo pe Jérusalem ezali considéré mboka mosusu kolia kutu wana ya kala po wana se ekweya nyonso ewuta kuna eya koto tokosenga na kora de dirigeant bapesa biso nzembo eli kokutungisa Yerusalem alakisa biso nini ezali koloba bongo tokokoba na mobembo na biso nkamba Jérusalem ville sainte terre sainte esika mokonzi na nguya mokonzi na manso grand seigneur avandi awa mokili mabayebi yango papa Simon Kimbangu Kiangani na 2002 ayebisaka biso alobi mikolo mikoya nkamba ekobenga ma première ville mondiale ekotonga ndenge nini ekozala ndenge nini pe bakobenga ngo ville sainte lelo oyo tozomona ebandoke na kose matérialiser ezali lisakoli esakama deja ekokokisama mboka wana ya Yerusalemu ya kala batongaki yango na bandako ya kitoko tanga nzembo ngo malamu na bibi na koto yo yebi ndenge pe Nzambe Simon Kimbangu azali koluka siko mboka oyo lelo kama Jerusalem etongama na ndenge wana tango sute koleka makambo mingi ya kitoko esalamaka na mboka oyo esika mosusu te mongongo elobomaka awa na mboka oyo epesaki pasi na kati na moto mwindu kasi epesi lelo victoire po eboti mboma kotala ete papa Simon alobaki moto mwindu akwa mondele na mboka voyage ya pétence ebandaki na kati ya mboka oyo ti ekei dirigeant So
Merci, Cora des dirigeants. Toyoki, Tolandi Nzembo. Tozana 4 points. Na kata Nzembo, na comparer Nzembo yango, na Nzembo oyo David ayembaka, pona kumisa Yerusalem. Pona kolakisa valeur to monene ya mboka wana. Lelo oyo kwente kasi awa pa na biso. Nzembe lobi Nkamba terre d'opulence. Mboka oyo ezali na nkita eleki na mutuya na mokili mobimba. Richesse exceptionnelle, richesse spirituelle. Nkita ezali awa eza na mokili mususu te pe na mboka mususu te. Yango tolandaka. Kotala boye mbongo to bozwa ndenge na ndenge na mboka oyo eza te. Kasi bato bayelaka nini? Toyelaka nini? Bamusu totika misala ya makasi ya kitoko ya malonga toye kovana na mboka oyo. Pona kokoma pauvre, kovivre na ba difficulté, metondima. Pona nini? Pona likambo ya motuye ezali awa. Oyo mokili balukaka bazwaka te. Balobi na biso Nkamba eyali mboka etoni na ba grand promesse. Pe esalemaka. Papa Simoke manga lobelaki awa ete moto muindo akoma mondele. Lelo oyo mboka na biso yango oyo. Pe mikili misusu mazwi pe chance to konzo ya kotabi bakonzi ya bango moko ya baposo na bango pona nini Papa Simoke manda lobaka na mboka oyo. Bakonzi nyonso ya loyalu pe na babisika na ndenge bato muindo. Contrairement to nzaki na bakolon. Fingo esila. Elomaka na mboka oyo. Na mboka mosusu te. Balobi, siège du grand seigneur. Les grands seigneurs reposent ici. Tolukaka ye. Tolukaki na bandenge ebele. Tofingaka pe tocholaka. Nameka soki pe ya solo azali Nzambe. Kasi kuna na Nzembo oyo 122 balobi esika Nzambe mokonzi oyo apesaka mbeko afandaka. Ape Nzembo oyo biso toyembi balobi na biso ndena ke siège du grand seigneur. Ngata na yaka na kama na yaka ndenge nini. Na yaka pona yako meka, na yaka pona tungisa ba responsable na invitation tozwi na kende Nkamba na mutuka na ye bien sûr mais etana komi awa ba comportement na ngana za ofishaka na mboka oyo. Kwa mandaka geseka na matilaki na mutuka pona ye na Nkamba awa na mutuka na swani mbalaboni. Ba konzina na bangote. Mona elimo konzi bien sûr. Mais aliko nyoko la baninga. So batu bazato ko jabo konzi ke ya pamba. Esike pesa ngimo konzi bokoza la kana pass. Ko yana ngana mboka ile semina biso vana ba 4 camps. To vandi na nzoto. Milimo na biso eske na mboka Yerusalemu ya sikato kokota. Potile nani mutu avanda na mboka Yerusalemu ya sikate. To vanda kana nzoto bo mutu. Ngana vanda na kamason. Ngana vana na kanki pako, ngana vana na kanfuma, ngana vana na katambanza na bakavi na vana la hakuna. Eske molimo na yo molimo na ngana mboka ya sika nazali? Po ba feti mususu toyoka papa mfuma longo simoki bangu kyangani. Ba konta bato baya. Tokokozo nga mukese wana papa ya dialunga na kyanga nta bafongola ka residence. Bato baya ka ebele. Kasi tangu ye apesi statistique oya ye amonaka bato bakota ka 37 personnes. Eske ngai molimo na ngati na yaka na Nkamba na mibongisaka na uti na kana ke imbanza na ke na répétition na ke église ya tongo na ke na église ya dimanche molimo na nga penza Nzambe atanga na koti na ndaka Nzambe na batanga ngai mutu to na ya aka ko sala pèlerinage mutu mituna. Tamba bien ki bana Israël sepela kama makasi pa bika keko zolika ya motu ya na mboka wana kwa ibaki valera mboka oyo po awande mongonge lobelaki awande likama motu ya ezali awande nkite ezali nyonso yo kosenga okozwa yango po na biso ya soka babi venez tous biso banso to ya mais soki to ye to memia ye Nzambe yango to memia ye to tosa ye to gumbamela ye to tsaine esika na ya bonzambe
tango nga na yaka na mboka oyo na mbimanga papa Simon Kimbangu kiangani na ndenge baosala biso contour azo changer kazak lelo azalaki papa Simon Kimbangu le bwana ye papa dange na kuntima le bwana ye akomi mfuma mbanza lelo akomi papa Simon Kimbangu kiangani bakazak ezo changer est-ce que tomemi akaye est-ce que tofuka mela kaye nzembo eteyi biso na nzembo toleki totanki na mibeko zomi o nzambe pesaka pa ya Moïse atangela bana ya Israel batangelaka bango biso pe bazali kotangela biso basaka bango rappel kasi mama likambo tokoza balobi na biso na verset ya mibale so na bosante balobi mibeko oyo bazali kotanga ngo pa ya bato te oyo wana bazaki liboso me bapesa ngo ngape na mitangeli baye kotanga mibeko ngo ni oyo ya libwa balobi koloba matata mpona moninga na yo te matata kanga ye bake kofunda alobi kutu ateyi tofutaka mpako te loko baza koluka motif bazwi ye sans ke bavérifie batata na bamama tosalaka attention ntango bamemeli yo sango mpo na intel balobi ete songolo pakala alobaki boye mpo na yo luka ovérifie nano mpo soki ovérifie te moninga na okoti na difficulté pamba mosu oza na mbongo ebele okoti mpe na boloko ake kosouffrir aza na mbongo akobima na boloko te nzoka eza lokuta mutu atatolaka lokuta aleki ndoki na mabe nzambe ndeso pasi mongi mangianga na moko mosusu mama blonde ateyaka mateyi na libondeli ya tongo azwaka exemple papa na bango apesaka ye alobi ndoki akoki kolia moto moko na mvula to mpe alekisi bamvula kasi moto matatu na lokuta abomaka mikolo nyonso mpo lolemo eza na alimete soki alobi likambo awa ekeyi ata arevenir à la raison akoya kosengo pardon na nkuku akozonga su te bisika potana apesaki nouvelle wana po aboma likambo ngelo na mitema ya bato et peut-être moto ngo sakomo déjà malheureux ta mosu pesa kufa po mosala na ye ekufa akoya malaria paralysie akufa mort subite na tension po akoki kosupporte bapasi wana te mais yo ye kosenga pardon est ce que nzambe alimbisi oza plus ke ndoki papa Simon Kimbangu amonaka pasi akangami awa makona maboko na chaîne makolo timba nzangunga akeya ketiki mboka na ye atiki mwasi na bana e mwana liboso asibiri ba conséquences na âge ya 7 ans fa kesala boloko mpona matatoli ya lokuta mwasi na bana batikali na kati na mboka oyo misère mpona matatoli ya lokuta nga lelo oyo na kwen wana ya matatoli ya lokuta naza to naza te bareputation ya bato boni na bebisa na kati ya lingoma na kati na moke na kati na mosala basombaka reputation te atosengi pardon papa dangenda aloba mokonzi moko lingomba azalaki kotyola ye kofinga ye dangenda ndoki dangenda boy mokomoso alobi nakomi na penepene kokufa boloba na ye alimbisanga papa dangenda alobi bokende koyebisa ye soso oyo alongolaki baplime alokota baplime nyonso wana soki azongisi esika plime moko ezalaki ezongi mobimba na kolimbisa ye eske tokokoka tozwaka invitation tokota na ndako ya nzambe nakoyoka mateya tokotaka lolenge nini nasepeli mpo na ye na nkamba naye mpo bamonanga naye mpo nalakisaki naza mokonzi naye mpo nalakisaki ngai naliaka bien namelaka bien mpo na voyage ta na ye nasombi mpo baninga bamona pasi eza mabe te kasi totiana liboso nzambe liboso matatoli ya lokuta eza malamu te totika po mingi nzambe akopesa biso etumbu papa dangenda na mokanda ya proverbe chapitre nango oyo alobelaka mampa mabungubi ntango balobi na ye ete atekaki diamba na ngola abia ndinga za masakuba mampa mabungubi mapa donc lokuta
tangu vérité eke bana problème ke zongela vérité lo bali kama oningi zakini na sembo okokasuto okomi okende selo le mezo msama lo bate lelo oyo nakosele moninga nanga makambo azwi pasi tango bakotuna ngai ezaki ndeni bavanti motango place wana naloba kaka boye ngana linga kaka boye nasala be kasi yo mimisa okoketikela ye mekasolo baki yango mampa mabongobi totika likambone za kitoko te tokite na 12 préceptes na 12 préceptes balobi na biso tolimbisaka baninga na biso chapitre mampa mabongobi ezali na proverbe 30 verset 17 limbisaka moninga na yo atasali yo mabe limbisa ye po nzambe emoko asamprendre na ye tango nakangaka motema nanga nakolimbisa ye te nzambe akointervenir te mama mwilo tovani lelo awa lobi bato bakotonda bazali koya na mituka ya ndenge na makolo mpona kokumisa ye azalaki na motema ya bopolo ayeba ye kolimbisa azalaki rancunière te ndenge mokanda proverbe 17 verset 9 elobi azalaki na rancune te baniokolaki ye babetaki ye bapekisi ye akoki kosala bilanga te arésidence surveillé soko kabele bamoni yo fokende boloko me bazokabele na kinsweki na mayele so bapesi ye mwa nguba mwa linoko baye kopesa pala na bana me soki amoni mutu aye zwa mwa nguba ata yebi ke mto fundaki ye munde tanko ya wana aye kokanga ye meti bazokenda mundele alobi na bana bozwa maki bopesa mendele balia nde alongaki soki tolingi tolonga nzambe ye moko alanda biso badosie na biso tozali na yango tika dosie yango mpa ya nzambe ye moko alanda yango me soki ngai alobi ye likambo nakoselaki ngai nakolimbisa te na premier poste kaka okolanda likambo ngo koka mpe kolonga na yango te na mobeko toleki tokei na mokanda totangaki ya bilombe to juge tolobaki na chapitre 4 verset 9 histoire nango ezali bana Israël ta babimi na mokili na Egypte okende bango na mboka elaka batamusamaka pa ya Moïse na nzela na mobembo na bango Moïse aponaki bajuge mpo bazala na ye elongo bapesa ye maboko na kotamusa bana Israël bakomi na nzela Moïse akufi Josué azwi na nsima ya kufa ya Josué nde basamisi bakotaki na mosala mpo batikelaki na mokonzi te babunisaki bango mingi bamonaki pasi epai ya bikolo baza koleka nzela nde ntango bakomi na mboka oyo na kote ya Naftali fale babunda na mokonzi ya Bini komanda na ye ya basoda ezalaki Sisera abongisaki basoda na ye Baraki akoma ye kobanga po ayebi force ya Sisera na gouvernement wana amonaki ke ya bango sikoyo esili bazosila kokufa kasi nzambe asalelaki basakoli na ntango wana bazalaki na basakoli Otineli azalaki Samangali azalaki Ehudi azalaki Debora azalaki mosakoli ya mwasi nde nzambe asalelaki ye mpona koloba na ye ete yebisa Baraki abongisa 10,000 soldats akende kobunda etumba akutana na Sisera na komanda na ekipe na ye nyonso leo na kopesa motu ya Sisera na maboko na bino Baraki abangaki po amoniki etumba eza makasi abingai soki nakena yo Debora nzela moko te na kokota na nzela ya molongo ya bitumba te Debora alobi na ye nakokena yo kasi lokumu ya etumba wana ekozala na motu ya mwasi po nzambe apesi motu ya Sisera na maboko ya mwasi nde bakendaka ntango bakomi bazaki mosika Sisera pasi ezwi mpona bakima ntango amoni Baraka azoya na basoda akimi akei ntina ndako ya Yael azalaki mwasi ntango akomi kuna na ndako mama wana bomba ngai
akotsi andaka bombi pesa ngai mai apesi mai ya meli abina zana posa na pema ya likamute jambo ngizule sika opema atandeli esika alali lokola tambola ki minga lemba ki pongi ezwiye Yael azwi nzete abongisa ngo se songe akotsi na litoi na mnoka litoi ya Sisera azwi marta makasa beti mbala moko nzete ebimiti na kote mususu Sisera akufi baraka komi na liboso porte tozoluka moto boya lebi kota otala yeyo basi babomi epa ya mwasi temi na biso ya lelo ezali elonga ya mama Mwilu epesi lokumu epa ya papa Simon Kimbangu elonga mama Mwilu abundaki bitumba ya makasi kotika ne comme soutien potangu mission oyo eyaka pa mama Mwilu yenda pesa ka papa Simon Kimbangu courage kotala monena likama onenge zalaka yebeke bakokanga enzama lakisa ki nyonso okokangama okozala torturer okosala déplacement okomona amona ki nyonso avant abanda mission epesa ki yebomo na bonzoto kasi mama yalebi na yendima na kopesa yo maboko ondimi kopesa nga maboko kende kobeta ngonga pona na yeba pena ki asolo ondimi abetaka ngonga liboso atie komba Simon Kimbangu na kati na ngonga Simon Kimbangu azwi bato ya mosala abandi mosala le 6 avril ye bakangi ye akei mwana mosusu akei na boma ye atikali awa abandi sikaboye pase na ye kouta awa mobali akei akena ndima nkenge na zeni na tadi kuna boma na libanga moyen te bazoya akimi akena ndima nkenge moyen te ayeko mana madinga tanga bimina madinga telema pase lekaki makasi pona kotamba na bana mibale na zemi abandi kolela na ngomba o bayebi madinga bayebi abandi kolela na ngomba pa ya tangu batamboka bayeka ke mutazolela bakimi bakoti na zamba batikeli mboka ye moko akomi na mboka ya pamba mutu azate kasi esengo na mutu oyo asungaka libota wana basungaka ye na mboka wana tamba koti na zamba moko ya mbale binabi mana zamba nake nekotala soki makamuni zana mboka po kimi ezali akute mama Mwilu asololi na ye azui ati na kata ndako na bango bazaki na mama na bango ya mobange babito ko bomba yo kasi soki ngunia baye batuni lobaka ka na uti Kinshasa na yeko batela mama na nga azobela oyoki iyo so basoda baye batamboli yo zanani nakomba bayi koloba nga na uta Kinshasa na yeko batela mama na nga azobela bakei oya za awa nani mwana nga uta Kinshasa ayeko batela nga po nazobela elakilaki bongo séjour nino senanga yako bota na ndengi to ibika zonga na kati ya nkamba kozonga na ye na nzela yelaki kilunda ya ngome ayayi komela na kingoma au nzela ya pasi na butu andimaki kasi kaka na mboka oyo alobelaki alobi malgré nazali komona pasi kasi mikoliko ya liboso kime kokota kelasi munene kosalema ya banganga nzambe kime koya ngana kene kozala pemena papa pona nini nyonso aliko luka nazala molobeli tomona keti na sima ya mama kokende bonsomi alingombe ezwami bonsomi mboka na biso ezwami pe bamboka mosusu pe ezwi kimia liberté ya religion eyaki à partir la liberté ya église kimbangiste tant église kimbangiste comme reconnue ete bakoki na bango kosambela mangomba nyonso bazwaki pe konzo ya kosambela librement elonga mama Mwilu alembaki te ayikaki mpiko azalaki na etingia azalaki na emolende azalaki na rankine te c'est bien au contraire ami kitisaki azalaki komilela nzambe ayokaka ete basi ya bantongo bakotaka na lola te ngai Mwilu nakokentelema kaka na porte soki nalongi te soki akomi na point wana azalaki kolela ngai nazali mondimi ya kimbangiste carte nazala ngo ya kimondimi to bana na kimondimi poto bateke bakonzi kaka kimbangisa azali mokonzi bapakana carte mondimi ona zana yango
babi kimbangise espoir du monde. Est-ce que ngai na kokota? Mutu na mutu ametu na ngana kokota. Nazana kata lingoma na kokota na lola. Na kosepela. Mama Mwilu amelelaki. Mama Mwilu amekitisaki. Mama Mwilu alingaki. Mama Mwilu asalaki. Mama Mwilu asangisaki. Lelo oyo mokili mabazaliko yana mboka oyo ebengami ville sainte. Esika grand seigneur avandi. Esika mosusu te. Bazoya. Sur invitation. Lelo afki. Le bwana jeteki. Le bwana lingomba. Le bwana balobi MSS kale et consort. Toyaka poto zwa. Ponkite eli awa. Terre d'opulence. Terre de grandes promesses. Nyonso kosenga okozwa yango. Papa lobi ata bomoninga taboke na mozole. Osambeli na kati na motema ya solo okozwa réponse. Keso kana mai ya sima. Est-ce que tondi maka? Mutu na mutu asali examen de conscience na kota kana mboka oyo. L'air nyonso na yaka na pasi, na zonga kana pasi, wanazwaka te pona nini? Po baninga basengaka, to baninga bayaka basenga bazwaka. Soki David akumisaka, po azalaki na ba preuve likamba azwaki réponse. Nga nazwaka te pona nini? Nkamba Nouvelle Jérusalem. Esika tatama na molimo santo bavandi. Esika mama Mwilu molonga papa Simon Kimbango soutien premier représentant église kimbangiste avant papa Dangene na kuntima. Alakisa ki talana na ya bo mama. Azaki na lâcheté te. Alemba ki te. Asilika ki te. Lokola ba betinga, lokola bazo finga nga, lokola bazo kusilanga makambo, lokola boye boye. Yeki manga kena na ye, ngaza mo salibana ko sala te paseleki. Azala ye kuna te. Lokola ndima ke lebaki iyo na kopesa maboko, akomaki na suka. Est-ce que biso tozabe na motema wana? Toza na mpiko wana? Ekosenga ntuto na mpiko wana. Po balobi na libandilité tozozwaka na suka. Suka ndeli litozwaka likamu. Siko ngana katikati na lembi nanga. Est-ce que nakola nini na suka? Tokota kana mboka oyo pona koya kozwa. Nyonso ezali awa. Leo tosangani awa. Na esengo nyonso ekoleka pe makasi lobi pe lobi kuna pona mama Mwilu alongaki. Église kimbangiste. Balibete ke église ya mama Mwilu te. Pour ça, l'ingoma na yati église na kombo na yeme alobi l'église de Jésus-Christ la terre personne n'a voyé passer papa Simon Kimbango. L'église kimbangiste. Papa Simon Kimbango atombwani. Pona elonga mama Mwilu. Soki ye a faillir mission. Ndengi Eve alonga kate. L'église de soki ezali. Balinga bata na kombo nani. Mais lelo lokola mama Mwilu alonga ki alongoli oyo wana Eve asalaki mwasa komi kotanga. Partout ba mama tozali. Toza peli loba ya koloba. Toza pe misala o esengeli ko sala ko le kapit limso batata mosusu. Alongaki. Lokola alongaki ndeli ngomba ye monani lingombe tombwani. Mama alikamutoke nango. Toyaka na mboka ona invitation tata Nzambe. Pona kozwa eloka mutuya kasi toyaka na komi bongisa. Mboka oyo nyonso ezali awa. Senga okozwa. Nkita ileki na munene zali na mboka oyo. Makokino zali na kata mboka oyo. Esika oyo tokoyaka na lingomba oyo mwasi alongaka. Mwasi nde mutalongaka yango lingomba lelo zali ko exister. Mwasi yango mama Mwilu kayonga nzitani. Elonga na yende ebimisi lingomba. Elonga na yende epesi ngwe na lingomba. Bakanisaka tokanisaka ekokufa bakangi Kimbango akena ye akeli kamuteme lelo emati susu moto makasi tozala na kati na molende toyeba kolimbisa baninga potolonga komikata likambo yo moko te tozala na lema kitoko tozala alimete pona kobisa lingomba tokobisa baninga tozala bandimi ya solo mama Mwilu alongaka pona bakalite nyonso lotangi nga pena lukanazala na bakalite ya kitoko po ete Nzambe atanga ngai mutu na miko ya ngapi batanga ngai ete mama na lekelaka awa zalaka bazaka na sansa bien mais mingi tozakana asa kufa mais batanga ka ba mauvais côté na ye eza kitoko te elonga mama Mwilu epesi lingomba ekilo elonga mama Mwilu
etombo likomba papa Simon Kimbangu lelo eglise kimbangiste yangoyo na koma tatama na molimo santo amen. Tusamba munkumbwa seye mwana mwanda vile latate na mazulu bikankumba kezisa kufumuka kukiza luzolo kulavanga vantoto bonso muzulu utuvanja kutoka kalumbu kalumbu utuyambulila nkano mietu bonso tutuyambulanga bantu mba kutusaditi kutalanta ba mpoko mnikutana na mombi kadikitini kyako ngolo nkemo zitso amvu ya mvumu na nkumbwa seye mwana mwanda vela amen. Tusengi nzema. likambo na nzambe zali bobele matata ngai mwilu kya wanga na sepeli likambo na nzambe likambo na nzambe zali bobele matata ngai mwilu kya wanga na sepeli ndenge lingomba oye komileloyo natundi nzambe nkolo molimo mosantu ndenge lingomba oye komileloyo natundi nzambe nkolo molimo mosantu likambo na nzambe zali bobele matata ngai mwilu kya wanga na sepeli ndenge lingomba oye komileloyo natundi nzambe nkolo molimo mosantu ndenge lingomba oye komileloyo natundi nzambe nkolo molimo mosantu mokili mobimba boya kotala ngai mama mwilu kya wanga na kufeli sima ya boloko ya tata Kimbangu Mungu na salima seduko yo ebeba sima ya boloko ya tata Kimbangu Mungu nyalinga kilikamoto oye kufa sima ya boloko ya tata Kimbangu Mungu nyalinga kimoto oye kufa Mungu na salima so puente likambo oyo ebeba Mungu na salima so puente lingomba oyo ekufa Mungu na salima so puente moto oyo ekufa Akalikambo lizali kopela moto Zokalikambo ezali kopela moto Mungu na salima sompwete likambo oyo ebeba Mungu na salima sompwete lingomba oyo ekufa Mungu na salima sompwete moto oyo ekufa Nzoka likambo ezali kopela moto Nzoka likambo ezali kopela moto
tosengi na papa secrétaire mpo aya mpona suite ya programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya tukumi bale na motoba pona sanzo ya mine sanza ya avril mobumu wa nkoto mibale na tukumi bale na motoba dimanche le 26 avril 2026 tolandi na bokebi nyos matei mapesameli biso na maman révérende Kisita Bwensa Bernadette Yazali secrétaire na école de formation biblique awana Nkamba matei ya bongseli biso na mikandami satu atangeli biso lo yembo ya Dawidi ya nkama tukumi bale na mibale nzela ya yambo kino ya libwa akei na mokanda ya mitano ya Moïse mokapo ya mitano nzela ya yambo kino tukumi bale na moko atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso akei na mokanda ya basambisi mokapo ya mine nzela ya libwa pe apesi biso mokanda ya mine ya référence mokanda ya ba ebeleyo mokapo ya zomi na misatu nzela ya sambo. Psaume de David 122 versets 1 à 9. Deutéronome chapitre 5 versets 1 à 21. Lecture de 12 préceptes de notre chère Église, et Juge chapitre 4 verset 9. Et enfin référence dans Hébreu chapitre 13 verset 7. Tokei naba communiqué. Programme ya bole simbanza pe misala semaine tokobanda lobby le 27 avril kino samedi le 2 mai. Lobby lundi le 27 avril dirigeant jeune Kingoma Kungu Kimbenza. Mardi le 28
dirigeant Maman, Kanfuma, Koreki, Gaki, Ngungu Kimbanda, Kimbonza, Kodia. Mercredi le 29 avril, Faki, Kamaso, Masangi, Nseka, Mbanza Lemba. Jeudi le 30 avril, Jeteki, Kankipaku, Kibula, Kinzinga, Madinga, Kimvwangu. Vendredi le 1er mai, Ajax, Kanweno, Nsona Kiyenzi, Lukengo, Lunzimbu. Et enfin, samedi le 2 mai, Fluki, Jejeki, Tadi, Kiakongo, Kikoka. Et il n'a pas communiqué. Et Sengami, Nabanganga Nzambe Bansu, il y a Ville Sainte, Kobanda, les 4 camps, Yankamba, ba pèlerin, ba section Nyons, na territoire ecclésiastique ya Lugozi, pe poste ya Zumbu était tata mokonzi wa Boulé, pe mokonzi ya Lingomba, a Sengi, à travers cabinet na ye, to sala recensement, ya Banganga Nzambe Nyons, ya mokili mobimba, poete akoka koyeba, motango, ya Banganga Nzambe Nyons, oyo bazali, okati ya Lingomba, Kobanda balongi baselo pe ba pasteur biswa wanankamba yango eko salema na bureau ya Ville Sainte Kobanda mokolo lobi lundi le 27 avril 2026. Notez bien, fiche ezali na motuya ya 2000 francs congolais na motu nyonso. To keba to éviter négligence pambate ekoki kokute biso très cher. Batombeli biso banso boyeyi malam, signé le révérend Simampaka Raymond, évangéliste ya Ville Sainte. Na lotomo ya papa Mfumu Mbanza, papa André Mbenza Kiangani, conseiller spécial ya papa Mokonzi wa Boulé, Sengami na ba élève Nyons ya ITP Nkamba. Option construction, Koyaka Tongo Nyons, Simaya honneur, Tata Mokonzi wa Boulé na concasseur pona kozwa programme ya Mosala signé papa Alino. Communiqué 3 secteurs batata pe ba maman bilenge basi pe mibali ya 3 secteurs Ntimantingo Matadi pe Lunzadi kolala na kolamuka mikolo etikali ya kotanga pona molulu monene na biso oyo ya le 25 mai 2026. Tolamuka na pongi to banda déjà kobongamaka pambate réussite to elonga na likambo nyos ezalikaka na kobongama, c'est-à-dire préparatif. Tango ya ngoyo epesameli biso po tomilengele déjà na bikateli nyos tolia nzete ya bololo po tokokisa bikateli nyonso toyebi oyo epesameli biso $10 ya misala 10 000 francs congolais pour la redevance pour être faite na biso eleka malamu kitoko pe mbongo ya nsinzani. Notez bien tobosana pete comme mabiloko nyonso oyo ekoliama nakisa kwanga fufu maniok ndunda pundu madeso poisson baji etc. Signé Papa Malunda Mamsiple, premier vice-président général, il y a 3 secteurs. Lié Bissinaba chauffeur, technicien personnel, il y a aéroport, agent anti-incendie, conducteur, personnel de génie civil, aide conducteur, élève mécanicien, aide chauffeur, naba membre Moussous était Béangami na réunion monene, il y a direction générale, il y a transport, voie de communication, paix logistique. Oyo ekozala mokolo mo samedi le 2 mai 2026 Nangonga, il y a 13h30 na bureau, il y a transport. Notez bien, nakotala maye mabongisami mokote azanga. Boye malamu na biso banso, signé le directeur général Mayamona Ndofunsu Pierre Pasteur. Liebis Nabana ya Sankuru Nyons était Tokolamba jeudi le 30 avril 2026. Moto Nyons Amema et Kateli ya ye ndenge tosalaki.
6 000 francs congolais plus 2 kopo ya loso na kopo ya madesu pe mopiku ya pondu. Tobosana te ndenge toyokanaka pona date ya le 27 avril. Botosi elekimbeka ya kotumba ezali communiqué etiami loboko na maman Danga Ayindo, maman présidente Danga Ayindo, diaconesse. Esengami na bana oyo balingi balanda malongi po ete bakula na le 12 octobre 2026 tango ekoki po ete baya kokomisa bakombo na bango. Porte ya bureau ya papa Nlongi ezali ya kofungwama toyeba ete malongi esalaka 6 mois. Boyei malamu, signé le catéchiste responsable Ndendomo Mambu Jean. Esengami na bazwi nzembo ya nkamba ba inspiré bokutana na maman Clémentine chaque mercredi pe vendredi esika bokutanaka. Sima ya ntinsani ya mazuti ya tongo pona versement ya mbongo pe bikateli nyonso. Bikateli nyonso na $10 ya misala. Soki bomoni ete tope bomoni ba recouvreur te bokoki kopesa mbongo tope bikateli na bino epai ya tata Dolo Mathieu kuna na ville sainte. Baye ya ba section tango bokoya na molulu to fête ya le 27 avril boluka ye esika koreki efanda botosi elekimbeka ya kotumba. Signé maman Clémentine Tukilunda Mfumu responsable. Communiqué adressé aux parents d'élèves des ECK Nkamba. Ba tata pe ba maman nyons oyo bozali na bana batanga kana biteyelo ba école ezwami awa na Nkamba ville sainte kobanda na maternelle primaire secondaire tozali na esengo ya koyebisa bino ete tozali na milulu misatu oyo ekomi pene oyo ebelemi molulu mwa le 27 avril elonga ya maman Marimwilu Kiawanga Nzitani molulu mwa le 30 avril fête ya enseignement pe molulu mwa le 25 mai mbotama ya papa de Lungana Kiangani Nkolo Isu molulu mokumba mopesamela eseka na milulu misatu eye bana na biso ya kelasi ya basi pe mibali bazali directement concernés. Participation na bango ezali vivement souhaité ponako leisa mbanza pe botongi Yerusalemi na yango batata pe ba maman tofongola maboko pe mitema tosunga bana na biso na kopesa bango bikateli oyo epesameli bango pe bakoka ko participer toko contribuer na réussite ya milulu miye mapamboli balukaka yango na makasi. Signé maman Mukobo Kawanda Marie-Thérèse. Nantina ya milulu ya le 27 avril 2026 toyebi malamu biso bandoyi tolambaka mikate pe café na thé banda pendant les 3 jours ya fête na yango esengami na chaque ndoyi apesa 10 000 francs congolais epai ya chef de camp na ye ba ndoyi oyo bafandi na ba section bino pe bomata mingi penza to sepelisa mama na biso ba boti na biso bosunga biso ndenge bosungaka biso tango nyonso. Signé révérend Akilimani Diangenda José. Communiqué afki sengami na ba maman nyonso oyo ba yembaka ete tozali na répétition na pokwa sima ya église sima ya libondeli ya lelo ne liboso ya tribune. Signé
maman Touba Nzenzo. De papa révérend Louya Gaston, yazali inspecteur national, ya collège RDC, et abungisaki trousse, ya ba lunettes, trousse ezalaki na 2 paires de lunettes médicales. Na itinéraire ya imprimerie Ngombe pe cimetière ya Ngombe Kinsuka. Sengi na mutu nyonso tu alokotaki yango azala na motema malamu akende kotika sainte. Ba mama mafola le 3 mai 2020 nyonso ndenge wana kaka mokolo yango bokende kotika koni pona kolambela nde mama moko abongisa bakwanga mibale ya minene oyo akotambola nango na défilé. Tokei na kotanga mboka za longo. Tata Mukabakaba Ngoi yazali flûtiste Nkengi mwana nganga nzambe, membre ya bana misatu. Yazali mwana tata Ngoi Pierre pe maman Ndongo Thérèse yakobalana na maman Aondu Njate Rosette yazali moyembi na jeteki mwana ya nganga nzambe, mwana ya révérend Njate Paul pe maman Angel Denise libana bango ekozala le 16 mai 2026 awa na Nkamba ekotamsama na révérend Igia Soneka. Tata Motis Nkingu yazali volontaire moyembi na dirigeant, membre ya MKB, membre ya bana misatu, mwana nganga nzambe, membre ya CEK pe mosali na chantier Dungi yazali mwana ya tata Nkingu Pululu Daniel pe maman Ndimbu Zola Cécile yakobalana na maman Joël Nsimba, membre ya MSSK, mwana ya tata Luandangila Nseke Frédéric pe maman Ndukisa Masamba Jacqueline. Libana bango ekozala samedi le 23 mai 2026 awa na Nkamba ekotamsama na maman révérende Bokopile Bébé. Tata Mabidi Fimpa Pierre yazali vice-président sectionnaire ya 3 secteurs, membre ya Apaki Nkamba, enseignant pe nganga nzambe, mwana ya papa Mabidi Robert pe maman Wuta kwa Kiadi Sophie yakobalana na maman Kitumwini Elizabeth, maman Nene yazali protocole, membre ya Afki Nkamba, mwana ya papa Nlandu Nkulakiadi Amalfi pe maman Tuizana Annie. Mariage na bango ekozala samedi le 23 mai 2026 awa na Nkamba na temple ya Ngombe Kinsuka ekotamsama na révérend Mvwaka Médard. Papa Mpibi Kenton yazali flûtiste mosali na résidence ya Mama Mfumwanlongo. Kuna epa ya Mama Mfumwanlongo, mwana ya papa Mpibi mère pe maman Masungu Clotilde yakobalana na maman Nyama Marie Mwilu moyembi na jeteki monganga akosalaka na hôpital ya Yanda, mwana ya papa Nyama Firmin pe maman Bilele Sabine. Libana bango ekozala samedi le 30 mai 2026 awa na Nkamba Nouvelle-Jérusalem ekotamsama na papa révérend Magondo Bruno.
Tata ba Menikyo Landu Kade yazali flûtiste. Mwana tata ba Menikyo Nsasa Michel pe mama Masamba Mukoko Lucie yakobalana na mama Matondo Chansard Doreen. Membre ya Faki mwana tata Diakabana Mangietimona pe mama na Kinshasa na paroisse ya Fliki libala na bango ekozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Lemba Cité ekotamsama na papa révérend Damanji Aimé. Papa Mandiangu Mpudi pe maman Kiadi Alana na maman Panama Malobo Jina, membre ya MSSK, mwana ya tata Malobo Clovis pe maman Pichi Lungila Nelly Chako. Libala na bango ekozala samedi le 27 juin 2026 na paroisse ya Bumbu kuna na Kinshasa ekotamsama na révérend Mukoko Zeus. Tata Matundu Masundi yazali mwana tata Matundu Antoine pe maman Elisabeth yakobalana na maman Baswa José moyembi na dirigeant membre ya bana misato pe mwana ya ndako mwana ya papa kuna Katukonki Stani pe maman Kupa Nkodia Elisabeth. Libana mango kozala samedi le 18 juillet 2026 awa na Nkamba ekotamsama na révérende Luyindula Hélène. Tata Lekibo Mbamoko Clairin. Tata Lekimo Mbamoko Clairin. Yazali flûtiste. Mwane Anganga Nzambe Ntekolo a Nkole. Yazali mwane tata Lekibo Mbamoko Jean. Pe maman Ndilouwe Bochwali. Ye akobalana na maman Mwilu Balekelayi Jolie. Moyembi na jeteki na Kambaki kuna na Kinshasa pe mwana Nganga Nzambe. Mwana tata Balekelayi André pe maman Lumba Christine. Libala na bango kozala samedi le 25 juillet 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem. Ekotamsama na papa révérend Mvwaka Ndompaulu Médard. Tata Ndandu Ulungwa Fleury yazali protocole mwana tata Kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine. Ye papa Ndandu akobalana na maman Masiala Kibania Kina Bibiche. Mwana moyembi na dirigeant volontaire. Mwana tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukau Angélique. Libal na bango kozala samedi le 25 juillet 2026 na Kinshasa Bongolo. Ekotamsama na papa révérend Bazeidio Manzungu Séraphin. Tokei na kopesana mbote. Faki Omilenge.
tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, botele mabanzo to pesa bino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo na tempelo monene na losambo ya mokolo mwalelo bango pe batelema kwa kopesa bango mbote. Awa toyambi ba recommandation ya bandeko na biso. Recommandation ya papa Dombajos Pedro Silvador yazali catholique auti na paroisse ya Kwendo kuna na Soyo. Recommandation ya maman Ewaboto Laurel yazali catholique auti na Brazzaville. Tozalipe na recommandation ya papa Dunyama Elizabeth Ben Jelik ye azalipe catholique auti na Brazzaville. Bi sikanyon subozwa mi bote le matro au pesabino mbote faki sepil sabango. Bongisa maboko topesa bango mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina binoko fanda. Comme on l'a très bien suivi dans le cantique entonné il y a quelques instants par la grande chorale de dirigeants, Nkamba est la terre promise. Nkamba est la terre d'opulence. C'est ici que tous nous venons nous ressourcer pour le salut de nos âmes. Nkamba est donc le lieu de pèlerinage par excellence au monde et nulle part ailleurs. L'agenda de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal, est toujours chargé, car il ne se passe pas un seul instant, un seul jour, sans qu'il n'ait reçu des visiteurs de marque. Et le cas échéant, nous avons 3 invités de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui ont bien voulu rehausser leur présence aux festivités présentes, aux festivités du 27 avril 2027. Et il s'agit de Papa Samba Lukaou Micho. Samba Lukaou Micho, formateur au ministère de la formation professionnelle. Il s'agit ensuite du couple Bangala Liluko Emmanuel de la RTNC 2 en provenance de Kinshasa. Il s'agit enfin de messieurs Bobali Bahelongani Maxime, magistrat au tribunal de grande instance à Kinshasa, Gombe,
Nous leur demandons tous de bien vouloir se lever afin que nous puissions les saluer. On nous a également signalé la présence parmi nous de maman Émilie Zola, professeur accompagnée de maman Skola Luki Sona et maman Nzuzi Valeketo. Enfin, on vient de nous remettre ce billet. On nous a signalé la présence de maman Nénette Makaya, épouse du maire de la ville de Matadi, accompagnée de 3 personnes. Nous vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki Velezgueye. Saluons-les chaleureusement aux 3 noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Tosengi na bana na biso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire et professionnel, bisika bozwami bana na biso botelema ko kopesa bino mbote. Toyambi pe bimbangi ya bandeko na biso, kimbangi ya maman Mayemba Thérèse yazali mondimi auti na Kiemba na mboka Tadila. Kimbangi ya maman Makonde Christelle Laura yazali moyembi na Koreki auti na Mawata kuna na Point Noir. Kimbangi ya maman Mbemba Dinele Berminash yazali membre ya MSSK auti na Nzoko kuna na Brazzaville na plateau de 15 ans. Kimbangi ya maman Ngavuli Pauline yepe auti na plateau de 15 ans azali mondimi kuna na Brazzaville. Kimbangi ya maman Itika Nkemba Delphina Simba yazali membre ya Faki, dirigeante 2e adjointe auti na Mpaka kuna na Point Noir. Et l'on a ensuite il y a 3 personnes. Parce qu'on a besoin de voter les maths quand on peut s'habiller mbote Faki, c'est le sabam. Sama boko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo sang. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène ba tambusi ya misala kati na Yerusalemi ba responsable du réseau de distribution d'eau responsable du service d'électricité longo na bandimi nyonso bouti na bamboka ya section Kamba hôtel matopesa bino mbote to sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masenza Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé papa dia Lungana ya quartier maman Mwilu na Kamason hôtel mabanso pesa bino mbote elongo na ba membre na bino ba médecin infirmier personnel administratif et technique to sengi na maman conseiller résident des ECK atele matuko kopesa yembote elongo na batambusi habitel na biso nyonso to sengi pe na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botele mabanso pesa bino mbote to sengi na bankengi ba longi ba selo botele mabanso to kopesa bino mbote elongo na ba maman Mafola awa to zena quelques bimbangi kimbangi ya maman Mwanga Luboku Mira yazali nkenge au tukozonge la biso sima mpembo na Kinshasa atele matupesa yembote
Kimbangi ya mama Banza Esperance yepe Nkengi azali présidente ya AFKI kuna na paroisse ya Kan Chachi na commune ya Ngaliema. Kimbangi ya mama Nsongwalanga Liongo yazali diacre responsable ya paroisse Mbongo Bolema kuna na province ya Sankuru. Kimbangi ya maman Mvilu Kiayanga Martine yazali présidente ya AFKI kuna na paroisse Vundulu azali pe diaconesse kuna na Mont Ngafula. Bisika bozwami botele matupesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci beaucoup kina bino bofanda to sengi na bande kona biso ba yekoli na école biblique oyo ba utiko silisa na 177e promotion pe ba yebanso baleka na etelo e na batele matu pesa bango mbote elongo na bande kona biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine to sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements association service au niveau communal territorial ou divisions uniques provinciales secrétaire inspecteur provinciaux pasteur provinciaux sikani besoin bote le matupesa bino mbote apeto zali na bimbangi ya batamsi na biso kimbangi ya révérende Ngoi Mununga yazali présidente provinciale ya AFKI Ituri auti na ville ya Bunia na paroisse Papa Kisolokele. Kimbangi ya révérend Makuma Michel yazali évangéliste auti na paroisse Bokoma Mpasi Congo kuna na Brazzaville ayaki elongo na papa Bokanja Carno pe papa Muniama Chardi Benjelik botele matupisa bino mbote kimbangi ya révérende Kimbembi Pembele yazali auti na paroisse Camp Colonel Chachi kuna na commune ya Ngaliema na Kinshasa pe kimbangi ya révérend Kinkonko Bavelela yazali chef de cellule Pigeon kuna na paroisse ya Delvaux na Ngaliema sika bozwa mibotele matupesa bino mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule kombo ya tata
ya mwana et tata molimo centre. Merci beaucoup Nabino Kofanda. Tosengi na ba responsable des mouvements association et services au niveau national. Directeur de département, responsables et cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba Nkandiabola, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et à Ville-Sainte, directeur général, il y a imprimerie na Bissoa na Nkamba, atelema tupesa yembote elongo na basali na ye nyons, sengipe na ba responsable du mouvement association et services au niveau général. Niveau général, responsable, y habiter le Minene Nabiso, école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, responsable, y a institut supérieur, pays université Nabiso, papa Simo Kimbango, responsable, y a faculté de théologie à l'Utendele, parce que nous supposons un beauté, le matou pesabino, mbote, faki, musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci beaucoup na bino kofanda tokei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Maboko topesa ba mbuta na biso mbote ya esengo pelo kumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci bambuta bakoki na biloko fanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre pe to bengi papa pasteur ya Ville-Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo centre tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 26 avril 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko, tolemba te. Misala kati na Yerusalemi, potongi nkamba pe tolo na tobokola. Biso nyonso, makanisi pe miso na biso, na misala ya nzanza longa. Biso mingi na lelo meme po bandi ko sepela na munoko na yo tolongi
quelle a été votre participation, to contribution na yo na mosala wana. Balobaka, l'union fait la force. Yo kaka mosala na yo kopesa kama senginya ya mabe, na ba oyo baza na volonté na bango ya kokontribuye. Yebaka yango ke nyonso tolonaka na se, tobukaka yango mpe kaka wana se. On ne récolte que ce qu'on a semé. Malamu biso nyonso tobalola miso po ete totala likambo ya mpioka. Misala ya ndimba mankondo, kuna tozali kolona kafe, kakao na makemba. Alamu tango ukomi na nkamba, fournir effort ya kotekala kotala bisika wana, soki pe moyen ya kosala misala ezali, pesa maboko ezali malamu. Natina ya botongi nkamba, tangu tata Molimo Santo akabwani na bambuta ya Lingomba, nde makambo minene epesamaki pona oyo etali botongi nkamba. Awa rapidement tokotanga lettre circulaire oyo cabinet ya tata mokonzi ya Bule babimisi po ete biso nyonso tozala la page pe informé na ba disposition oyo ezwami kobanda lelo oyo tomokolo oyo tozali koyoka yango, clôture nango le 15 juin. Soki pe bopesi mbongo na bino avant le 15 juin, ekoleka malamu. Nde natina wana rapidement tokotanga mokanda ya cabinet lettre circulaire numéro 006 du 23 avril 2026 à l'attention de tous les responsables de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, à travers le monde, concerne demande spéciale pour la construction d'un Kamba Nouvelle-Jérusalem. Révérences et mes chers enfants, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous adresse mes salutations paternelles et vous signifie ce dont l'objet est repris en marche. Consécutivement à mon message du 20 avril 2026, lors de la réunion d'instruction tenue après les festivités du 6 avril 2026, marquant le 105e anniversaire de la fondation de l'église kimbanguiste, je vous demande de vous sensibiliser et de vous mobiliser pour mettre à la disposition de mon secrétaire particulier, Papa Massala Nlandu José, joignable au numéro plus 243 89 83 75 615. Nous reprenons plus 243 89 83 75 615. La somme vous répartit conformément
à la clé ci-jointe. Je précise à cet effet que cette demande spéciale puisse me parvenir au plus tard le 15 juin 2026 et ne devra pas empiéter sur les festivités du 8 juillet 2026. Puisse l'Éternel Dieu Tout-Puissant vous combler de toutes ces bénédictions afin que vous soyez producteurs de bonnes œuvres. Fait en Kamba, le 23 avril 2026, le représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Clé de répartition. Pona Botongi Nkamba. Montant attendu, $650 000. Bakaboli yango boye. 1. Les pays ayant un collège exécutif national. République d'Angola, $25 000. République du Congo, $25 000. République centrafricaine, $2500. République du Burundi, $2500. République de la Zambie, $2500. Kamba Nouvelle-Jérusalem, $2500. Deux, la ville-province de Kinshasa. A. Les communes de la catégorie 1. $10 000 par commune. Kimbanseke, Ngaliema, Njili, Bumbu, Mongafula, Tsele, pe commune ya Kalamu. Bango bazana catégorie 1. $10 000 par commune. B. Les communes de la catégorie. B. Les communes de la catégorie 2, $5 000. Communes de Kasavubo, Lingwala, Limete, Masina, Matete, Ngiringiri, Kisenso, Makala, Lemba, Selembao, P. Commune Yangaba, $5 000 par commune. C. Les communes de la catégorie 3, $3 000. Commune de Kintambo, Bandalungwa, P. Commune Yamaluku. Le reste de provinces de la République démocratique du Congo. A. De la catégorie 1, $15 000. Province du Congo central, province de Haut-Katanga, province de Lualaba, province de Chopo, province d'Ituri, province Nord Kivu, Sud Kivu, P. Province ya Haut-Ouélé. B. De la catégorie 2, $10 000. Province ya Sankuru, Kasai Central, Kwilu, Tanganyika, Olomami, Équateur, Kasai Oriental, Kasai, Nord Ubangi, Sud Ubangi,
et province de Lomami. C. De la catégorie 3, 5 000 $, province de Maniema, Kwango, Maindombe, Mongala, Chuapa et province de Bazuele. Les aumôneries kimbanguistes Omoki, FARDC 5 000 $, PNC 2 500 $, GER 2 500 $. Les paroisses kimbanguistes dans les pays où il n'existe pas de collège exécutif national. Continent d'Europe, République française, paroisse Saint-Ouen, 5 000 $, Saint-Denis, 5 000 $, Montreuil, 5 000 $, Lille, 2 500 $, Blamnil, 2 500 $, Rennes, 2 500 $, Lyon, 2 500 $, Nantes, 2 500 $, Creil, 2 500 $, Bordeaux, 2 500 $, Colmar, 2 500 $, Angers, 2 500 $ et paroisse de Dijon, 2 500 $. République d'Allemagne, paroisse de Düsseldorf, 5 000 $. Paroisse de Stuttgart, 2 500 $. Paroisse d'Aken, 2 500 $. Paroisse de Munich, 2 500 $. Paroisse de Berlin, 2 500 $. Paroisse de Francfort, 2 500 $. 3. Angleterre. Paroisse de Londres, 2 500 $. Paroisse d'Ilford, 2 500 $. Paroisse de Stockwell, 2 500 $. Paroisse de Birmingham, 2 500 $. 4. Royaume de Belgique. Paroisse de Bruxelles, 2 500 $. Paroisse d'Anvers, 2 500 $. Paroisse de Liège, 2 500 $. 5. Confédération helvétique. Paroisse de Genève, 2 500 $. Paroisse de Lausanne, 2 500 $. Royaume des Pays-Bas. Paroisse de Rotterdam, 5 000 $. Paroisse d'Utrecht, 2 500 $. Royaume de Suède. Paroisse de Stockholm, 2 500 $. 8. République d'Irlande. Paroisse de Dublin, 2 500 $. 9. Royaume d'Espagne. Paroisse de Parla, Madrid, 2 500 $. 10. République de Finlande. Paroisse d'Helsinki, 2 500 $. 11. République portugaise. Paroisse de Lisbonne, 2 500 $. 12. République hellénique, Grèce. Paroisse d'Athènes, 2 500 $. 13. République italienne. Paroisse de Turin, 2 500 $. 14. République de Turquie. Paroisse d'Istanbul, 2 500 $. 15. République de Chypre. Paroisse de Larnaca, 2 500 $. Continent d'Amérique. 1. Canada. Paroisse de Saint-Hyacinthe, 2 500 $. Paroisse de Montréal-Anjou, 2 500 $. Paroisse de Montréal,
2500 $. 2. États-Unis. Paroisse de Maine, 5000 $. Paroisse d'Atlanta, 2500 $. Paroisse d'Atlas, de Dallas, 2500 $. Paroisse de Minnesota, 2500 $. Paroisse de Cincinnati, 2500 $. Paroisse de Charlotte 1 et paroisse de Charlotte 2, 2500 $, 2500 $. Chaque Charlotte. Paroisse de Washington, 2500 $. Paroisse de Champagne, 2500 $. Paroisse de Missouri, 2500 $. Paroisse d'Indianapolis, 2500 $. 3. République fédérative du Brésil. Paroisse de Sao Paulo, 2500 $. Paroisse de Rio de Janeiro, 2500 $. Continent d'Asie. République populaire de Chine. Paroisse de Guangzhou, 2500 $. Continent d'Océanie. Commonwealth d'Australie. Paroisse d'Australie, 2500 $. Continent d'Afrique. République du Sud. Paroisse de Johannesburg, d'Afrique du Sud. Paroisse de Johannesburg, 2500 $. Paroisse de Cape Town, 2500 $. Paroisse de Durban, 1000 $. Paroisse de Pretoria, 1000 $. 2. République du Gabon. Province de Libreville. Paroisse d'Ondongo, 2000 $. Paroisse de Bikele, 2000 $. Province de Port-Gentil. Paroisse de la Plaine, 2000 $. Paroisse du Côte d'Azur, 2000 $. Province de Ogogue. Paroisse de Menaye Escalier, 2000 $. Paroisse de Mwanda au Gabon, 2000 $. 3. Royaume du Maroc. Paroisse de Rabat, 500 $. 4. République du Kenya. Paroisse de Nairobi, 500 $. 5. République du Zimbabwe. Paroisse de Klein View 7, 500 $. 6. République du Malawi. Paroisse de Boatalika, 500 $. 7. Autre entité stratégique. Ouganda, 500 $. Rwanda, 500 $. Tanzanie, 500 $. Sénégal, 500 $. Nigeria, 500 $. Cameroun, 500 $. Et Côte d'Ivoire, 500 $. Toche likia ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Alors, pona oyo etali biso nkamba 2500 $. Oyo bakateli biso na mwa mikolo tokomona barecouvreur bakokotela biso na bakamp pe na basection. Ndako moko moko 10 000 francs seulement. Ata bozali 30 bandimi kuna na ndako na bino bokomesa kaka 10 000 francs. Soki esepelisi bino par rapport na quintessence ya likambo, omoni ke esika basengi 10 000 francs, yo okopesa na yo 100 $, problème ezali te. Mapamboli ekozonga na libota na yo moko. Totie elikia ete biso nyonso tolandi tango opesi mbongo na yo directement basaleli yo na reçu na yo. Lobi lundi le 27 avril nde tokoti
na milulu na biso monene ya ilonga ya mama mweru. Mabondeli na biso lobi ekozala ya 9h30 nde tobosana te ete fete nyonso tozalaka na réunion préparatoire. Donc ba oyo nyonso tokotaka na réunion préparatoire lelo oyo na pokwa soki kaka papa akoti tokei rapidement kuna na deuxième niveau ya mise po ete to harmoniser ndenge tokobandela fete na biso lobi na banza biso nyonso tolandi. Lelo oyo le 26 moko te abosani date yango ezali dernier dimanche du mois nde tsinsani na biso na mokili mobimba ekozala ya batata na bamama. Mbongo ekomata directement awa na nkamba awa ba attirer attention na biso bambuta ya apaki be bambuta ya afki. Mbongo ya ntsinsani ya lelo ezali te po ete renforcer fete na biso ya le 27 to renforcer fete na biso ya le 20 mai to ebakisa biso poids na achat ya bateau de pêche. Ezali bongo te. Bongo tangu tosali yango batu na entité na biso ndenge tozosalelaka yango totindi na nkamba na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Awa tozali na de communiqué ekomeli biso ya lombango ya liboso ezali communiqué ya santé. Tosengi na bamama na bapapa oyo bavaksinaki bana. Ekipe ezali na école biblique baya po ete bapesisa bana na bango mangwele. Lelo oyo nde mokolo ya suka bana de 0 à 14 ans. Communiqué ya afki na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo esengami na bamama nyonso ete bokende kotika ba $10 ya misala na bureau ya afki direction générale oyo ezali awa na mbanza na oyo etali ntsinsani ya lelo oyo tata Molimo Santo asengaki na biso batata na bamama ekosalema par entité po na biso bamama moko azanga te. Biso nyonso oyo tozali awa nde lipengami monene ekosalema lelo na 18h na sima ya culte na tribune. Notez bien, motambusi moko azanga te na banza biso ba mama tolandi. Effectivement, pamba te toyebi ke lelo nkamba ya un afflux presque ba mama ya ba pays nyonso tozali awa. Ba mama ba soki yo uti na Saint-Ouen tanta na bino ya ba mama ya Saint-Ouen akozala wana na Malanda. Représentante na biso ya Malanda akozala wana mama présidente générale sonité et biso général na biso sonité. Lelo nde Tchelika ete lelo oyo tata mokonzi bule abatour nyonso oyo elekaki.
kuna na libanda tosalelaka yango na 3000 francs ya misala. Sima ya 3000 francs ya misala tobandi na ntintsani na biso ya batata na bamama ndenge tolandeli yango. Donc biso nyonso tomibongisa sika tosengi na faki abongama potoleka na bopesani bambote. Mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kindwadi ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet kya tata mfuma nlongo mfuma di bundu fulube ya onso no bilo vwandidi lutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kya mbote faki. Bika tokubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulube onso no bilu vwandidi lutelama beto mpangisa no mudi bondu tolovana kya mbote faki. Twakubike no moko twavana moni miempasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana tuvutudi hova kwa faki. La lumière de Jésus. La lumière de Jésus.
na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni banso bokoti ya nkolo nde biso nyonso toyeba komibatela surtout batelefone na biso toteya e déranger baninga te et tozongi rapidement pour ete to continuer bambote faki to milengele monsola kwa se ye mwana etata mwanda velela twena kindwadi ye mpange to mwana wa masemeto tulombele kwa mpange to watutela mana beto mpangisa kumulibundu twakuvana kyambote faki twakubike no moko twavana mpange tokyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pangeto lendele kwa kuvana positu telemisa minlwengi simya tata mwanda velela bampangi zeto Coral Ajax Lukala Bakubama Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya tsuka twena kindwadi ye minlwengi simya tata mwanda velela au bakalanga lukufi ye tata mwanda velela tulombele kwa minlwengi simya tata mwanda velela lotutela mana betu bana beno tolufana kyambote
Twakubike no moko twavana lwengi simya tata mwanda velela kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ulendile kutovwana segeto tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikirikisa
Tosala. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo, yozola kwa ngitata nzambi wasi, yo ntwadi yo ngitata mwanda wa velela, bika kwa masikilanga munaito tuka kwa yelemvu. Se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Lelo tozali na mukolo na inga. Oyo biso nyonso toyebi ete na mibeko ne ya zomi oyo tata Nzambe apesa ete mukolo ya sambo topesa yango mobimba na yango epai na ye na kosenga na kati na mabondeli pe kosanzola na ye na kati na banzembo. Ezali recommandation ya tata Nzambe o nyonso abengami mo Kristo tolandi nzela kolo Yesu pe tomona itata Simon Kimbangu mokolo na lelo tokobosanaka yango te o na lingomba tata Mulimo Santo esika ekei na mokili mobimba. Batu na batu tokozalaka na ngonga na biso oyo esengeli ete ngonga wana soki ekoki toya koyangana emonani awa na kati na Yelusalemi na nkamba na mokolo na lelo. Tolandi Matei na biso oyo euti na kati na mabondeli na kati na banzembo pe oyo etangameli biso na kati na Bible. Oyo ezali komona ete mokolo na lelo tozali na date ya le 26 avril 2006. Biso nyonso makanisi na biso na mokolo na lobi ya le 27 avril na 1959 elonga ya mama Mwilu. Mama Mwilu oyo asimbaki makasi likambo ya tata Mulimo Santo oyo lelo ekomi ya lubiko surtout na yo poso yindo pe na mokili mobimba. Liloba tata Simon Kimbangu ete ye ayeli wana mokili mobimba aponi pe ekolo te. Ekolo nyonso solo wana mutu mwindu lingi tozalaki na mpasi. Pasi wana eyelaki biso na ntina mosusu te ndenge batata bateyi biso ete mutu ayambo oyo akelamaki ezalaki nde Adam nsima nde mama Eve basalaki mbeba. Na mbeba wana basalaki basengaki bolimisi te na ntina na kozanga kosenga bolimisi yango nde mpasi eyaki. Toyebi ndenge batata bateyaki biso na ntina na bosengi bolimisi ya tata Adam na mama Eve oyo lisumu wana esengelaki ngai na yo tokoka kosenga bolimisi bote tokoka kozonga esika na biso ya yambo. Ngai na yo nani surtout yo obengi obengami oyo ndimbeli tata Simon Kimbangu. Mkumba wana nde epesemelaki biso toyebi ndenge nini elekaki. Manso wana batata balobi na biso ete toluka nanu bokonzi oyo ezali ya likolo bongo nde ya se ekopesamela biso. Koloba ete tomipesa nanu na likambo oyo etali ya tata Nzambe soki tososoli ete Nzambe azali ye mutakeli biso
esengeli kotosa mibeko na ye na tango wana nde tozwi kinya na banzoto na biso pe na milimo na biso pe manso oyo tozali kozala nango posa nde tokozwa yango likambo oyo esangisi biso awa ndenge tozongeli ete tozali kokanisa sika elonga ya mama Mwilu na 1959 liloba na ye ete nazala pene epai ya papa Simon Kimbangu nasenga po ete mingi makambo bozoyokela yango pasi soki nakomi pene na ye nakoyebisa ye akoyokela bino mawa pe akolimbisa bino makambo mosusu bozomonela pasi wana ekosila totali na mboka na biso yambo oyo likambo tomonanaki mpasi kokangama batata banda 1921 ya 1959 wana mama alobaki likambo yango yambo atika biso na le 27 avril eke na le 24 décembre bosomi ya lingomba emonani ete tosambela na biso ndenge baninga nyonso bakosambelaka kasi yambo bakolon bapesa biso liberté wana likambo ezalaki eske okomipesa na makambo mosusu te kaka mabondeli emonanaki ete omipesa na makambo mosusu te kaka mabondeli yango nde epesaka kinia ya mibale bosomi ya mboka na biso na le 30 juin 1960 koloba ete maloba ya mama Mwilu ekokanaki na nini bonsomi ya mboka ezwamaki na mabondeli yango baza kotinda biso ete tozala makasi na mabondeli tomiepesa mingi na misala ya tata Molimo Santu koloba ete ya lingomba ndenge bazali kosengela biso soki tumipesi na makambo mibale wana tata Nzambe nde akoyokela biso mawa oyo ozokosenga yo mutu ya yambo nde bakopesa kinia nde nsima nde na bato mosusu esika wana papa Mfuma Mbanza papa Dialunga alobaki ete soki tozali kosenga ete tozwa eyano oyo ya malamu te oyo epesi biso kinia te elakisi ete bosengi na miso tata Nzambe to na nkolo Yesu na tata Molimo Santu ya mabe ekokani te kasi aye kobakisa ete nanu mokili esengaki te na mawa na ye nde atindaki mwana na ye nkolo Yesu oyo alobi ete Molimo Mosantu akoya oyo akopesa bino kinia Molimo Mosantu likambo oyo ngato nayo tofandeli nde awa esengeli nde totosa ndenge tata Molimo Santu azali kotinda biso likambo ya makasi ya munene botosi na tango totosi oyo tata mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kiangani lelo azali kosenga biso ye alobi ete maye oyo azali kotinda biso euti epai ya batata azali kolanda maye batata batikelaki ye ndenge batata babandaki koloba ete bango balandaki maye papa Simon Kimbangu mama Mwilu atikelaki bango ndenge ye moko pe mama Mwilu abandaki koloba likambo nyonso akosenga epai ya papa Simon Kimbangu ndenge pe ye moko papa Simon Kimbangu abandaki koloba ete manso akosala akosenga nanu epai ya nkolo Yesu alobi ete oyo tata akotinda ye yango nde akosala yango tozala bana botosi na lelo oyo makambo papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda biso koloba ete na ibandeli ya musala ezalaki mpasi na mpasi wana bakolon batunaki papa Simon Kimbangu okokoka papa Simon Kimbangu lokola ayebaki te nkolo Yesu azali alobi ete bobangi ezali te nakokoka pamba te nkolo Yesu azali
ndenge nkolo Yesu alobaka na papa Simon Kimbangu na le 6 avril wana 1921 tango alamusaki mama Kiantondo akei mama Kiantondo amonaki likambo moko étrange na nzoto ndenge nini kaka na liloba nakoka kobika oyo likambo na Simon Kimbangu bozongi na ye nakotuna ye pwana nini akangila kinga kanda bwena salaki ye nini kolo Yesu na nzela nsonaki yenzo aye kubimisa papa Simon Kimbangu koloba ete mutu oyo bikisi azali kozelayo kasi ubangi ezali te pamba te ngai na kotika yo te na kozala nayo ntango nyonso yango pe biso ndengwana toyebaka ete bamvoala misato bayazali mama Mwilu azali papa Simon Kimbangu azali lelo papa Simon Kimbangu ngana azali bobangi ekozala te pamba te toza na bango tango nyonso kasi na maloba misato bolingo mibeko pe misala soki tolandi bango ndengwana tokozwa nde kinya na banzoto na biso pe na milimu na biso pe papa Simon Kimbangu na 1921 wana balobi na yeke mosala solo tomoni yeke oyo ozwi ezali euti pa etata Nzambe pamba te soki etata Nzambe te nde makambo nyonso oza kosala nde ekoki komonana te kasi oza na mbongo te ndenge nini okosala wana kotonga lingomba na yo wana koyamba batu nyonso oyo babanda koya po ete obikisa bango osalisa bango batu wana bakolia bakolala okosala ndenge nini eyano papa Simon Kimbangu na 1921 wana te oyo bandimeli ngai bango nde bakotonga lingomba bango nde bakolesa batu oyo babanda koyela nga na kati na Yerusalemi tina wana yango tozo komona toza kokamwa bikateli ndenge nini bikateli ebele boye eza koyela kati na lingomba surtout na botongi Yerusalemi ezali nde bilaka pe papa Mfuma Mbanza papa de alunga na kiangani aye koloba ete maso oyo tata Nzambe alakaki na mboka oyo ya Yerusalemi na nkolo Yesu pe na papa Simon Kimbangu manso wana il faut ekokana kokokana yango yaki koloba likambo nyonso na tango na yango konso diambu yentangwani makambo nyonso ekoyambala moko te likambo na ngonga na yango koloba te pe batu bakosopana na Yerusalemi mutu nyonso aya koluka lubiko makambo nyonso wana ekomama eyebani ngonga nango soki ekoki ekosalama pe ekomonana yango tokoki kokamwa te lelo oyo ndenge Yerusalemi ba decision ndenge na ndenge ezali kozwama ndenge batu babandi kotonda na kati na Yerusalemi po esi elobama soki emonani te wana elakisi tiza likambo ekuti pa tata Nzambe te me awa ezali komonana koloba te eke maokambo nyonso wana ya bilaka tata Nzambe esi abongisa yango nde ezali kokokana tozala bana botosi ndenge baza kotinda biso na botongi Yerusalemi tolandi bikateli ya ndenge na ndenge tango azali kosenga biso bateyi biso ete tozala na koyima te na mokolo wana soki apesi yo pesa yango tokomonaka ke mabikateli mosusu ya intervention ekozalaka mosusu pe oyo bakokatelaka biso bapesaka biso ngonga molai nyonso wana eza na ntina tata Nzambe ayebaka mpona nini akosalelaka ndenge wana surtout na kati na Yerusalemi na kati na lingomba ya tata
Molimo Santo. Tolandi bikatele ya ndenge na ndenge basengi biso. Ezala na ba choral, ezala na ba mouvement, ndenge tolobeli yango. Tata Nzambe soki asengi yo na ntango wana apesi yo pesa ezali na ntina. Ye moko azali koyeba ndenge nini azali kopesela biso ndenge nini azali kosengela biso. Oyo batangeli biso na papa de la ville ndenge bakateli biso batambolisi totosa. Ndenge pe ezali ete bikateli wana biso batambolisi ndenge bakateli biso ezali te ke totiango na compte ya tintsani na biso ya le 8 juillet. Ya le 8 juillet ezali mosusu. Et kateli spécial wana babengi bakateli biso na biso batambolisi wana pe ezali mosusu totosa. Oyo esengamaki na bandeko na biso ba surveillant. Intervention spéciale wana rapide na chorale Yerusalemi. Tobosana te ngonga na biso esili mikolo esili malamu tosala ba versement ndenge basengelaki biso. Pe papa asengaki na Congo Brazzaville mobimba na mondimi nyonso esengamaki $20 mpona misala oyo ezosalama na Congo Brazza. Malamu pe kuna na Congo Brazza bozali kolanda biso bobosana te likambo wana. Bino moko bozali komona misala nini eza kosalama kuna na Congo Brazza. Yo mwana tata Simoki Mbangu na Congo Brazza tango ya ngoyo. Soki Nzambe asalisi yo basengaki $20. Soko oza nango plus okoki kopesa. Na mukolo na lelo papa asengi lisusu na bandeko na biso ya Grand Bandundu na ntina ya misala ya ndako na biso eza kosalama. Monani penza ya solo bolingo na Grand Bandundu ya solo monani ndako ezali kolalisa bapaya ndenge na ndenge. Nanu esili kutu te kasi ekomi kolulama na mutu nyonso oyo azokende kolala kuna. Ezala mutu alingomba surtout bapaya. Yango toyebi eke ntintsani na biso oyo tokataki na le 29 mai. Kasi tabule amoni ete mikolo oyo bapaya bazali koya ebele pe ndako wana elingami mingi na bapaya. Yango demande spéciale mosusu na biso na Grand Bandundu. $20 na biso ba mikolo. Ezala mondimi ozala sympathisant $20. Soko moni ete ngai na sepelisa tata Molimo Santo opesi na yo pe plus mabe ezali te. Na bana mike $10. Limite ezali na biso na le 15 juin. Biso Grand Bandundu tosala bolingo wana po ndako ya Grand Bandundu ebengami pakebo mpona nini na kitoko na yango. Yango toza komona pe biso na kati na lingomba mingi tolingi pe kolanda lokolo ya Grand Bandundu. Mpona nini Grand Bandundu? Bolakisi exemple ya munene. Yango isika wana demande spéciale wana pe banda lelo mpona Grand Bandundu biso ba mikolo $20. Bana mike $10. Soki tuke nango suka tina le 15 juin ekozala malamu. Le 29 mai wana pe ntinsani na biso ndenge tosalaka Grand Bandundu
ezali kaka. Nyonso wana bikateli eza kosengama ndenge papa mokonzi ya bule ye moko alobelaki yango ete kowelela retard ya 10 ans. Tolandaki na mardi ndenge papa alobaki retard ya 10 ans ezali récupéré kasi misala ya mingi ezali lisusu oyo bengami mondimi ya tata Simon Kimbangu. Oza musika oza komona mayema azali koleka na Yerusalemi. Oza musika ozali koyoka mayema azali koleka na Yerusalemi. Et surtout biso tozali awa koloba ete makambo nyonso oyo batata baloba ezali kokende malembe kokokana. Koloba ete tata Molimo Santo alingi kokomisa biso na mokili oyo ezali ya sika. Biso bato susuli deja tozwa retard te. Tozala bana botosi ndenge pe mokolo na lelo na mokili mobimba titsani na biso ya batata na ba mama ezali na mokili mobimba. Tozala bana botosi surtout ndenge baza kotinda biso. Papa Mfuma Mbanza tango nyonso makambo mibale abandaki koloba. Misu na biso na Yerusalemi. Oyo tokoyaka na Yerusalemi. Tofandi na Yerusalemi. Bozongi na biso. Sango nini okomema ya Yerusalemi. Papa Mfuma Mbanza réponse na Yerusalemi mabondeli wana kopesa kinya na mokili mobimba pe misala ya ngoyo ezali komonana na botongi Yerusalemi pe botongi lingomba esika ezali. Donc koloba ete makambo misato batata oyo batikelaki biso soki tolandi yango nde kinya ekoya na kati na mokili, kinya ekoya na kati na lingomba pe biso banso ngai na yo tozwi kinya tozalaka kokangama na makambo nyonso misato bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Pika twakubike no moko twatonda lusiku musu elusia musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela.
l'équipe technique est au grand complet. Les reporters, journalistes, caméramans, camérawoman, tous ensemble de la direction nationale de Kinshasa, direction nationale de Nkamba et tous les journalistes qui sont venus à travers le monde. Surtout le maman parce que demain c'est la journée internationale de la femme kimbongiste. Maman Marie-Moulou Kiawanga Nzitani, l'épouse de l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ, c'est Papa Simo Kimbangu qui a su tenir devant les colonisateurs du 12 septembre 1921 où Papa Simo Kimbangu fut arrêté jusqu'au 12 avril 1959, soit de 38 ans durant, avant de passer le bâton de commandement à son fils cadet et premier fils, premier chef spirituel de l'église kimbongiste, et je cite, Papa, son éminence c'est Joseph Oudiangenda Kuntima. Le 12 avril, bien attendu, et le 27, c'est fini sa disparition physique. Comme nous vous le disions, nous venons de suivre la ronde qui cite à Bunda de formation biblique, oui, c'est l'accomplissement de l'une des prophéties faites par Maman Moulou Kiawanga Nzitani le 12 avril 1951 ici en Nkamba. Il y aura une grande école de formation de Kimbongiste en Nkamba. Alors, elle a tiré ce sermon dans le livre de Psaume 122, 1 à 2. Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21, 12 préceptes de l'église pour citer dans Juge chapitre 4 verset 9 avec comme référence dans Hébreu chapitre 13 verset 7. La victoire de Maman Marie-Moulou Kiawanga Nzitani, victoire de Maman Marie-Moulou Kiawanga Nzitani, c'est la gloire de Papa Simo Kimbangu. Telle était sa conclusion. Donc, les mamans doivent être imitatives de Maman Marie-Moulou Kiawanga, imitatrices de Maman Marie-Moulou Kiawanga Nzitani, celle qui a tenu ferme à sa promesse faite à Papa Simo Kimbangu de lui prêter main forte. Et comme je disais, je le répète, je disais, Maman Marie-Moulou Kiawanga Nzitani a dirigé le mouvement kimbongiste dans la clandestinité pendant 38 ans, soit du 12 septembre 1921 au 12 avril 1959. Lors de la remise et reprise avec Papa Joseph Oudiangenda Kuntima, et quelques jours après, elle disparaissait physiquement le 27 avril, et quelques 8 mois après, soit le 24 1959, c'était la reconnaissance officielle de l'église kimbongiste. Et 6 mois après l'indépendance de notre pays. Je ne suis pas seul ici au micro. Je vais passer la parole à Maman Safi pour la suite du reportage. Maman Safi. Hapa Nkamba Yerusalemi leo siku ya Juma mwezi hapa Nkamba Yerusalemi, sisi wote tunemwita tutakatifu Baba Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatoka katika mbili mstari wa kwanza hadi Deutéronome 5 à 21, 12 préceptes de l'église kimbangiste. Tunaona pia kweli wa baba na wa mama hapa Nkamba Yerusalemi. Kesho ni siku kabambi sana, siku ya Novemba Yerusalemi, katika feti mukabambi sana. Sisi wote Direction Générale ya mama Faki Fiki Surveillant wa mama wa nasi Mwilu Marie Kiawanga, femme internationale, femme heureuse, femme étoile filante, ule tunatia wa mama wote kwa kutonesha tuko naenda polepole. Ndenge ndeko to moninga asili koloba
na lokota ya Swahili pe papa Ferdinand Yolama asilaki bongo talisa biso masa mazali koleka mokolo mwa lelo na lokota ya Lifalase biso basa toyebi ete tokoti bongo na fièvre ndenge tolobaka na lopoto ya milulu ya le 27 avril tomoni bongo ete nkamba ya Luselemi esili bongo koyinda esili bongo kotonda na bamama bauti bipai na bipai mpona kopesa lokumu na mama mamusala oyo asimbaki ndenge papa Ferdinand uti koloba kobanda 1921 kino 1959 na le 12 apesaki bakarte oyo etalisaki mosala na ye esukaki na le mwa lelo soki tomoni ete ingoma na baka na mokolo na taki na mabondeli na biso na mokolo ma ya papa Songanzila oyo asili kopesa tokozwa yango mate mama mwilu abongila lokumu wese nyonso na bambeko na biso ya MSSK tolanda mai oyo bakoleka awa na liboso ye batango wana ye azali kokitela biso mapambo nyonso tosalela miso na matoi mpona mokolo mwa lelo esengeli na biso tokumisa nzambe na biso maloba epai na yo. Merci beaucoup mama Deline Echebeka abeto nyonso ke awa tome kuwa malongi yina bamete ebeto na mama Kisita Pwesa dongi ya papa Simon Kimbangu patron de la 4e génération na kasi nyonso tovanda na botosi samtika ya tokela botosi papa Songanzila pe bakwa mouvement de social ya sécurité ya Kimbangise ina toketomake bauke basurveille Kimbangise bauke bivingidilaka bauke pesaka kembo pe titusuna na yao beto nyonso kaka mama le 26 avril 2026 mbazi yake vana le 27 avril 2026 awa na kamba Luselemi kiese mingi samti ba mama nyonso na ndungumu ya mama mwenu tovanda ya kubongama tovukena kiese mingi na kumona ti ndungune nyonso ba mama ya inza ya vima ina vidu fase ya mama mingi ina salaka na simamo ina kubaraka kilumbu mepesa kivovolo na mama kulutu ye linangele chers amis auditeurs, auditrices de la presse et l'information Kimbangiste est en direct de Nkamba Nouvelle-Jérusalem où il lui fait exactement 15 heures passées de 29 minutes ici. Les troupes d'honneur de la société Kimbangiste ainsi que de la famille et sa divinité Papa Simon Kimbangu qui sera réussi ici par son conseiller Jésus-Christ avait dit à Papa Simon Kimbangu à 0h que désormais après depuis le début du ministère de Papa Simon de la République la ville sainte de Nkamba c'est spécial Papa sont les programmes et les calendriers tracés par la Sainte Trinité. Vous suivre, nous allons vous demander de suivre
de la 4e génération, Dieu le Saint-Esprit parmi les hommes, sa dignité, Papa Simon Kimbangu comme une nouvelle édition qui seront reçues par son conseiller direct à charge de l'économie et de développement. Chers amis, auditeurs et auditrices, vous avez au temple le message rappelant à l'ordre tous les de mouvements, associations, services, groupes, sans oublier l'autorité de la constitution de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, gage de notre développement. Les Belges ayant cru, toi qui es nègre, simple cultivateur, tu n'as pas de moyens, comment tu vas construire l'église? Il dit, mon argent, ce sont les croyants qui auront foi à mon ministère, à mon évangile. Et c'est comme ça que l'église Kimbangu se constitue une force avec les collectes compétitives financières appelées dans les les différents bicats construits ici en Gabon, partout à travers le monde avec les grandes infrastructures telles que le temple d'Nkamba, le musée Papa Simon Kimbangu, la salle de conférence à Kinshasa, pour ne citer que ça, le centre d'accueil à travers le monde, le centre agro-pastoraux, les édifices, les résidences des pasteurs, les hôpitaux, les dispensaires, les écoles, voire les universités. Voilà ce qui constitue la force de l'église Kimbangu. Sans une voie chemin, l'église Kimbangu demeure l'unique et la seule œuvre réalisée par l'homme noir sans les concours de l'homme blanc. À l'homme blanc et c'est à travers le monde. L'église Kimbangu, dans moins de siècles, a été implantée à travers les 5 continents. En 1921, les colonisateurs pensaient que façon d'étouffer la nouvelle, mais pas paradoxalement de la propagation du Kimbangu, c'est dans le bassin du Congo, en Afrique et à travers véhiculer le Kimbanguisme. Les honneurs du patron de la 4e génération, c'est le suivre. Ndi Lumonso Yelubakala Lubalu Kono Kwanikuka Mpingi Kumam Lu Susumuka King Kandama Ndi Mpingi Atitusu kwa tata Ndongisi
Kimbongise Kamba célébré avec faste le 67e anniversaire de la disparition physique à la colonisation en 1921. Malgré le calvaire que lui opposaient les colonisateurs, elle a su promesse faite à Papa Simon Kimbangu de lui prêter main forte. Et de 1921 à 1959, Maman Marie-Mouille Kiawanga, mouvement kimbongiste dans la clandestinité, avant sa reconnaissance. Et quelques mois après, comme elle avait dit, Marie Papa Simon Kimbangu, afin que je puisse intercéder pour l'indépendance de notre pays. Décédé le 27 avril, le 24 décembre de la même année, se fit la reconnaissance officielle de l'Église et le 30 juin 1960, l'indépendance politique de notre pays. Alors, je ne suis pas seul ici. Pour la suite du reportage, Maman Sefa. Kwani Papa Simon Kimbangu alisema kama mateso yanaona katika kama Yerusalemu itakuwa furaha na siku itakuja. Tunaona leo kama Yerusalemu itakuwa paka furaha kwa furaha kwa neno lisemea kwa Papa Simon Kimbangu depuis 1921 ikasemewa pia kwa Baba Mheshimiwa mkubwa Papa Jangenda Kuntima akatembea dunia mzima kwa kuweza kutafuta wewe mweusi fasi ile huko les garants de cette église les gérants Papa Simon Kimbangu Kiangani ikabakia katika mikono yake. Wa baba watatu wakamwachia kazi kabambi kwa kuweza kumaliza kazi ya Yerusalemu. Mie wako netomba sisi wote tunaona wafanfare musicien Kimbangiste wako napita kumbele ya baba Mheshimiwa mkubwa Papa Jalumana Papa Kumwambanza kwa kufurahisha kama Yerusalemu. Tunaona kivumbi na jasho katika kama Yerusalemu. Wapu mama. Asante sana wamasafi ya somo kwa pesa. Ya solo batata na ba mama eza esengo pamba te tozali komona tomoni ete ezali ya ndenge mosusu pamba te tozali komona kuna na liboso bakamera umene ibia baba mama bazali bokozwa bilili ezali na mama wilu batati nzenze omoni ete na liboso tomoni bongo na mama toujours na mokolo molelo ya le 26 avril 2025 professeur, ba mama directrice, ba
makambo etali parité depuis 1921 otali nsima ya papa Simon Kimbongu mama Mwilo moto abetaki ngonga. Mais parmi ma disciple ya papa Simon Kimbongu tomoni mama Mikala Mandombe, tomoni mama Mbonga Thérèse, bamama bazalaki bongo depuis lelo na kati ya lingoma na biso na banyo na bezalaki na ya mame na mama bazalaki na gizete na lingoma na pas de différence, il n'y a pas de discrimination. Donc, égalité de race, égalité de sexe, il suffit seulement compétence et Ezala, au centre Ezala, Mabonderi Makati, Okosala Musala Ndengesi. Kayango Moni, Kuna na mesa, papa ya André Mbenza Kenani, la mopanzi na ye mama Marie Brito. Jakenda, Azali Bongo, conseil direct, ya tata Mokonjabulo. Yo Zala Kawa la Kambate, Yemo Tapesi Bakoupe, ya facilité ya MSSK, apesi Bakoupe, ya le 6 avril, apesi ya le Kosala Musala Ndege Moko. Tala elongi ndege bajere mama bazali koleka na MSSK, tala ndege batondi na Faki, tala ndege mama bazali ko dirige, yo moko uti koloba pe na Fliki, na protocole, ezala na tapi, ezala na honneur, na presse à tout seigneur, tout honneur. Tala ba caméra women, tala ba journaliste, reporter, ba nyonso tout batondi elingi kolobete, ba compétence na kati ya lingoma na biso, ezala côté ya papa, ezala côté ya ba mama, mama Fuki. ezali toujours ba mama esiko okuma oyo ezali na biso ya le 27 avril. Voilà, ya sobe ezali esengo mingi totalisima mokumu wana tokozongisa yango kaka epai ya mama Mwilo. Mama te mama Mwilo azali komerite baeloge nyonso, azali komerite balokumu nyonso, esengeli topesa ye lokumu ezala lokola bamama oyo
Sipasizi okele munza ya mvima talabatu beti tata kimango kyanga zambi se myambiabyo tukie kolekenda utobanzila myambiabyo tukie kole
talabatu beti bokanga kwangeye tata kimbango kyangami zambi semyambyabyo tukiye kole utufile kenda utubandila tukiye kole utufile kenda utubandila Pendinga kutatanza ya vuvama mama mpila mupila pendinga zaya mvimba mama mpila mupila vendinga kutatanza ya vuvama bita ye mama mpila mupila vendinga kutatanza ya vuvama
Nako
Leka na sala tu.
mina suka bato na kiuka bato na kimbele ifa kibelema kimbele ifa kibelema Mama Presidente Touba. Mama national azolo babiso ya sakolo baka toyokani na combat ngai mama national mama kimbelekela ya 517 000 francs congolais. Total général est pas 6 500 000. Mais à ton côté, et c'est un responsable de l'Union surtout Yavki.
paroissiale tina ba section final na honneur bokutana na tribune ba responsable nyonso tu ya AFKI ba présidente nationale provinciale communale sima honneur pe prière finale ba volontaire to makalobi na tongo na cité Nzanzalonga pe na beton na Ijiki pe komema ba brique na mai ba jeune nyonso tu ba mama ba volontaire to makalobi ebele na Nzanzalonga misala ezali na chantier ya Ijiki pe komema ba brique a partir ya Nzanzabisaki pe komatisa yango misala ezali ebele kuna na chantier na biso ya ba jeune na Nzanzalonga tozala ebele ba jeune oyo akomisaki bible na ye bible ezali awa na tribune ya presse yaka koluka bible na yo esengami na bana chorale de dirigeant baso sima ya honneur pe prière finale bozala na sima tribune ya presse pe na communication etali bino elobi na tongo na 5 heures bokita na carrière ya mabanga komema mabanga komatisa yango na site na biso ya Kisuka esika chorale de dirigeant ezali kotonga société na biso tomema mwana chorale de dirigeant nyonso ye na mokili mobimba ya nkamba kaka te bana ya chorale de dirigeant be matalobi na ntongo makasi komema mabanga na site na bino mpe komatia yango esika site ya Kisuka mpe botikala nsima ya prière derrière tribune ya presse mpe na communication torapele na baresponsable ya AFKI responsable ya AFKI ba présidente nationale provinciale urbaine division unique communale territoriale sectionnaire tina ba paroissiale botikala na tribune mama présidente générale abengi bino pour la communication importante concernant organisation en fait ndenge ekosalema lobi félicitations AFKI bomati ebele tomoni bamosusu bazali na nzela baza komata kaka félicitations na marche joyeuse esalemaki à travers le monde tomoni badéfilé esalemi mpona koannonce festivité à la 27 avril tomonaki na Kinshasa tomoni na Lualaba tomoni na Okatanga ville ya Likasi kitoko Sankuru un peu partout tomoni félicitations na AFKI bonde ezalaka topesa lokumu na mama Marie Muluki Awanga Nzitani oyo amonaki pasi pendant 38 ans durant po lelo lingomba na biso ezala ndenge tozali soki mama Mulu alongaki te mbele lingomba ezali te lokumu mpe kembe bongi na ye alongaki apesi lokumu na tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu oyo ye azali kobenga non seulement molongani na ye kasi nzambe na ye litei na bamama nyonso to ya mokili mobimba tosunga mibali na biso tosunga batata po ete mokumba monene bazwi na tata Molimo Santu bakoka kokomisa yango kino suka éduquer une fille c'est éduquer toute la nation bamama tokolisa ndenge mama Mwilu akolisa oyo abungisi mwana azali awa mwana moko azali awa ya mwasi mama soki ebungi mwana azali awa ye nde ebungi yaka koluka mwana na tribune ya presse mwana na biso ya mwasi azali na uniforme ya mama Mwilu soki obungisi mwana yaka koluka mwana na tribune ya presse oyo abungisaki bible yaka koluka bible na yo na tribune ya presse bajeune bavolontaire to matebele lobi
na site ya Nzanzalonga na chantier ya Ijiki tosengi na bajeune volontaire to matebele bata na komema mai mpona kokule beton po misala. Tout est bien qui finit bien, le culte qui a commencé à 9h30 minutes, quand maintenant à sa fin où il fait 18h passé de 29 minutes ici en cas de Nouvelle-Jérusalem. Il y a le temple attribué où le conseil direct du chef spirituel en charge de l'économie et du développement accompagné de la conseillère directe maman Marie-Moulou Diangenda sont dans la tribune pour la clôture de cette journée dominicale avant le début des festivités du 27 avril, 67e anniversaire qui vont débuter demain très tôt le matin ici en Cap à Nouvelle-Jérusalem. Les mamans sont montées en masse, mouvement par mouvement, association par association. Vous qui nous suivez à travers le monde, les Sinsam qui opposaient l'APAKI et l'AFKI venaient de prendre la fin. Nous saurons les résultats à la fin de la journée. Néanmoins, pour les Kimberekela, l'APAKI a écrasé l'AFKI de la manière la plus foudroyante. Qui n'a plus rien à dire pour le Kimberekela. Et voilà, les mamans musiciennes sont rangées pour l'honneur de ce soir ici en Cap à Nouvelle-Jérusalem. Vous voyez partout, du côté MSSK, Friki, maman, Faki, toujours le maman, le cas à l'honneur le maman, parce que maman Mwilou avait vécu, elle est victorieuse, voilà pourquoi toutes les mamans sont à l'honneur. À la fin de ce mois d'avril, où nous nous rappelons la disparition physique de l'épouse et de l'envoyé de notre Seigneur Jésus-Christ, Dieu le Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu. Voilà. Dans quelques minutes, vous allez suivre les honneurs du MSSK et de la fanfare Kimbanguiste en direct de Kamba, Nouvelle-Jérusalem, le berceau du Kimbanguisme qui a vu naître le Saint-Esprit le 12 septembre 1887, lui qui a promis qu'il allait renaître en 1918, ce fut le 22 mars, la naissance de Papa Joseph Diangenda Koutima, et en 1951, il promettrait de renaître encore des 3 femmes de ses 3 enfants enceintes, et le 12 octobre 51, ce fut la naissance de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kianda. Suivons les honneurs du MSSK. Mvuka gentitus, lukanama ngi, vunda wanafulu kono konikuka, mpungi ankon. Susumuka, kindu, kanama ngi, muku kulantin. Mpungi antitusu kwa tata ndwengisi.
Tusamba Muzola kwa se ye tata mwanda velela tufukamane yetu kwa mfumo wetu Yesu Kristo yekwenge tata Simoni Kimbangu kyangani mpevya kadi nlemvo kusikila nga muntangu yika imani yekinkuwa ikizikia kumumbandu kambandu tulende gilongi litukilingi munkanda kuwa nlongo indinga nge tata nzambi mpetuka muzulu iwaka nenge ya matondo tusalili mpesalo twavambana tundakubami munkinzi wa ndungunu yange utukumika muto ye watukumika mumwanda kwa ngudi zako ye masemako betituka muna zula yezula betikota tulombele betu bawonso notakotela muluvuvamo kubika sankadia mpemba vembula ngeye monika kwako kuntwala yekunima kulumoso yekulunene dimbuki ansisi ikatia watuvuatisa nza ye mavangamani matombe batu mwena wonga muzola kwangedi yetu se mwana itata mwanda velela nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yo zola kwa mtata nzambi wasi yo ntwadi wa mtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga muna yetu tuko wako yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda Tulutin. Kombo ya nzambe tata ya mwana tata mulimo santo na lotomo ya nzambe na biso mosala tosali na mokolo mwalelo batata tolongi na kimbelekela kasi na mosala nyonso tobosana teke lobi ezali mokolo monene ya mama mwilu bamama balongi batata na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo Diasuka Kimbangizi oye Mkamba oye Kasingai na lobi boye ba mama batrishe pa ya batata Apaki oye ngala yebisaka bino tango nyonso soki tata azwi apesi pa ya mama akekola mama soki alambi biloko nyonso ezongaka na mesa te esukaka na cuisine bokolimisa nga nasalaki reproche ya bapapa protocole ya batata ekotaki na sani bamama protocole tango bazwi yango bake kotiako na kote bamama yango naisaki na protocole ya batata bino kozalaka tro mu mbongo na bino ezokende pa bamama mutu akolandela yango aza te yango nasalaki remarke wana na baprotocole ebele mbongo batata lamonaki plus soki de $600 eke pa ba mama bongo 70 000 osala nini naso Alors, son. Observateur amonaki kelo chala sali batata oye
Mala sinopozo mayele. Mingi okontrola kate. Bon, suka lokola albitre alobiete ba mama balongi kaka ba mama oye mama mwilu oye mama mwilu oye mama mwilu oye twende Kambote. Kabu vya biniati dia bendele kwa furuken. Nolo. Yo moto lokoti biloko ya bato bilamba basake ya bilamba oye kotika awa olokoti biloko ya bato yaka kotika komona yango chance te bayobaso tolokoti biloko toya kotika na presse to na bureau ya ville sainte ezala bilamba ya bato basake bongo na bongo yaka kotika na bureau ya ville sainte to na preski. Voilà, culte na biso ya mokolo molelo e suki awa papa kumambanza ye wana na mama Marie mwilo jangenda bazali Papa alandaka bien, alandaka penza. Mambanza alandaka bien. Alandaka bien, Papa Mambanza.